Voilà. Bonsoir à tous. J'espère que vous allez bien. C'est moi, Masolo TV. Ok. Masolo TV, je vais déjà bientôt. Dès qu'on a lobby, na kota va 22h. Ba o baza ya kolala balanda yango lobby. En fait, ce que vous avez to kolala lala na yo, so boni ko bolanda landi. Ko lelo lisusu ya kuyinda nena lobaka. Azo masolo ebele tellement ya bato. Fona Alexa rango ponini. Bata izo pesa mateso na juma ta na lekisi. En fait, na ozera bato ba kota mo muke pona bana masolo na ngai. Lisolo oyo kote ya mibali bele. Tant toujours ko lo ba na biso ndeti bato mo to Alexa bata. En fait, to Alexa tante toujours yande ko mena bino makambo esa ezo sala ma mukilo yo. Soki yo zo ye bango te atuko kokufa liwa mabe. C'est ça. Il y a un moment où on a trop. Non, pour tout le monde, on a baliwa mususu bokamo. Pourquoi vous avez baliwa boye? Parce que bino mo besote ya binote. Il faut que tracer chemin na ninga malamu. Toza liso na bisa koleksa tango. Lelo na ni ko zwa ta trop te webi kaka. Ba minute zo za mingi vraiment ba ta ba tusu ba zo lala. Toza liso na bisa koleksa na tango oyo. Yande komo na mwasi. Yaza no bato bakota mo muke pona banda po ba misusu bayaka o dejo bandi tozo mona te na e na retard déjà masolo banda ki en fait na ozi la mo 5 minutes pona banda bato bakota mo muke ya pasi mingi eza pasi bandi konanga lisolo ete ya biso vraiment eza pasi ya pasi tant na yoki lisolo na bi non trop c'est trop makama onde za raboyi makama onde za raboyi ti mukilo e vivara nango mambo ezara nango deja hey nzambe na ngai omona ba couple simbaka te ba papa basundula bana ba mama bakomaka na bana ba couple simbaka te pourquoi faut beaucoup mitunaka pona nini monde de se beba nango kala en fait to banda masona biso de kana lobaka papa benga mama benga papa bana bobenga baleki bobenga bayaya en fait masolo ve eli susu et memeli bino susu masola kitoko pona ko pesa bino mayele na ba vie na bino parce que ceux qui toyena masolo ote bokoye bango te bokoyoka ngo nulle part ni pasteur na yo ya kote ya yo makambo yo parce que bango ba mesana na ba vexer na mabonza c'est tout ba oyela mino ba masolo boite joie mayele partager les ndeko na yo esi kozali po ye pa yoka et biki sabo moina ye ezala te lobika master kufi oh parce que yo zo mayele pesa na moninga pa zo mayele c'est ça en fait tout ça les solo ya passe na moment où tu kolekisa ya ndeko fille oyo na ngola makamwazo asali pe azo ko sala bandeko na ngai nyoso oyo pona nini koluka mbongo kati na mondo yo azala ka mutambongo bele asala ba faire abanoteka ba voyage ba mutu yango lelo oyo to membi bino lisolo to ko banda déjà ningi ka kezala ka bandeko vous allez brancher toujours bo partager ka na bandeko mususu ope bazana na distraction ya monde ba yo kaka esa bango bien ok to banda ezala ndeko mwana mwasi na kati na ngola bandeko jeune fille ya kitoko makasi mwana mwasi na za kitoko ya kitoko kutu okoko kakolene lokote aza beauté taille pembe tout complet nde balobaka mobali nyonso wa omona ye ataki kalitoi bolanda bien lisolo oyo kote ya batebele surtout ba mibali ne nazo ba mibali si babeba na bango chozo mona mobali avandi wana za pave aza na ye lokote yo mona avandi ane pave lokote nyonso seki natika na neka ye moko moto ama ko tala ka ba via ba nezo avancer ye moko ya progresser te loko moko na vie nezo marcher te mais avant ni kaka zo pour que n'était église ami ala ki ko mako sambela jamais anika na posa ko tala ba via bato bongo yo moko fo sosola poko za la kaboy poko zo la kaboy nyonso ni ba via basi boyo kapote ya OK ndeko mwana mwasi na kati na ngola mwasi kitoko tai otali mwasi okumisi nzambe de lubaka kitoko ya kutu ya kokakola te en fait mwana mwasi wana banda ko vivre na ye liberté comme ningi zala kaka ba parents na ye pe bazana poto ya za na ye na kati na ngola azo vivre na ye pe
parce que ndenge bandeko vivre lokwa azaki mwasi mo pe kitoko makasi azaki ba via loyenge makasi vi na ezaki vi ya mibali ye ndenge azana koza na mibali moko te ando ko change ba mibali po ba mibali musupe ya bandeko zwa e bandeko simba to mona ju mibali ka lelo o basalika 1 mois baboyani musupe 2 mois musu 3 mois kaka bongo akoma soka ju mibali o ka lobi a change mibali soka ju mibali lobi a change mibali mwana mwasana abandeko mana mibali na Angola mibali belé na kati na Luanda muka zo kilipe kisasa muka zo ni Angola kaka bongo ko bima kaka na mibali vi na ezaki boîte ba resto ba concert ba milliers ye vi na ye mobimbezala ki bongo jamais vous toko moni na ndako yesi ba pesa kombo na quartier ge ndenge za na mona mwa sope na neti tiel mais asala ka vi na ye po za kitoko za bataille asala kitoko na ye ndenge na lobby abane ko fekati ba resto ba boîte na ba musicien na ba concert ye ba concert nyonso fwa kende o bar moko boy o kemesi moko boy o soki nini soki alati déjà pantalon na yera na fieti kisi ba mibali ba kokarate muna mibali bazo bimani ba mibali abimi na mibali bele kutu moya ko tangeza te abimi na mibali musuku ba vanda nete ba lekana kaka batikani musuka ka bakutani na bar kaka lelo ba bimine pe kaka lelo musuku pe bakutani lobi nango musu samedi nango abane ko boya te aseda kinzoto na mobali nyonso bima na yo na ngani ngolenge ndeka ezalaka nenga bane ko sala mobulu wana gauche droite ay ko kutana mo jeune mobo jeune na mwaza ina bambongo pe belé a développer déjà jeune na développer déjà dans ndako makambo tutu ay pe ko mona ay pe na katika na baba ndeko mosi yo na baba boy mosi kitoko boy ndeni no bale ote no na bali te tu na jona ba chérie ninga na CP na yo et tout nga na za homme d'affaires na sala ba faire na nga na voyager bani na kina gauche droite na teka ambo pour mes até et tout pesanga numéro to so la tout ndeko moi ça ji moi mbala na PC numéro tanga PC numéro ba kombo benga na pe biyaka na parler on a parler vraiment kitoko ma mutu complet ndeko moi ça lata kitoko akena pe na ndako ya kuti ndako mobala na déjà azaki na ye moi ba moye pe na teke ezaka moi courage kaka moi ndako na ye ati moi télé banini atali pa lobi obota te ono na botité na sala ngaka célibat mais na voyager na nga na somba mo ba biloko na sala ba commercial ya solo abimene na omuno ba vie ba boîte ba resto ba nini ozana omu jeune fille lobi po me kokomela yo nga mali ngo va na palais olamba kanga na kina ba faire na oya oza mwasi manda problème ezana ngote soki eza bongo ka to vivre na biso nga pe ba mama ebika baza musika nga na kangamu mwana mwasa kanisi bisaka ke kokota na libala et pas ya jeune wana etuni ezalaka ba ni ko vivre ensemble nani kutu jeune nga bali ete ye déjà kina ya côté tanga ke komi kota pe ba ni ko vivre peti mwana mwasi pe aye ko bota mwana liboso aboti deuxième mwana aye ko bota troisième mwana siko ba ova na ka bongo ba vie ya pasi bande konanga vika ka pasi mobali kutu mo ba commerce aki nango eye ko kweya mobala mama ngaki mo ba faire ba nini mais na ko pas de te ba faire ekweyi ba marchandise ekweyi siko banda kuna kufuta ndenge nini na bana pe ngaba mutu ko muswanga atuka na olukelo pe commerce po ngamo ko loboko moko na kokate yo za mwasi ka ko vana na ndako na olukepe mo commerce yo po ke na mo ko teka tereto eza bien kaka ngaku na zanga na posa na ngina batiki omuke batiki wana ngola na jesa bino lisolo vwe omuke na batiki na lina ke ka batiki zo futa ndike na soko tsomo ba biloko banini oye ko teka mo ba bilamba banini ya solo c'est bon kasi ngana opiso ka mombo muke asituka na c'est le voyage pe bata ba voyage pe bazaza na bango pe et tout na c'est le voyage au kinétique abi ok pour mes amis ndenge ba pesi lisolo ni pe kana ko betela po ete ya bande ko belé na lisolo oyo parce que salinga pasi mingi esalinga pasi nde naza boye journée mumba nazokanisaka na bie mokilo yo nzambe esika azalela vraiment nzambe esika azazolela lobi mwa mokili eza poto mokilo oyo poto ndenge eza boye ya bosoto na bosoto yango moni ata jésus obozelaka ya na ndimi takoya po mokili sebeba kala esebeba batu to ozomwa bazotambola banzelana soki balogi na nzambe te ndeka bavaka na ndenge wana baza bato bepavi tobenga bango bamilimu se tekama bango tu bateka bango baotambolaka bango bato lobi lobo oyoka kaka batutaki ye akufi nini mpona nini azalaki epave c'est ça ndeko mwasi mobali na ye aluki mwa mbongo kaka ndenge etikalaki mwa moki oyo etikalaki yo bunda mpo nga mpenza na okoka susu te tu
apesi mwasi mbongo asali ba démarche mwasi akomi ko voyager to bani ko kende ba tiki wana ko kinaka ko somba ba bilamba ba nini azwa na bangola koteka mokileza makambo abandi koteka pe wana alongwe mwana vio azaki nango wana ya kichel wana nano adoze mwandambu suka komi koteka aki ajumwa ba bilamba sombi ya teki nangola commerce bandi ko kende pe mobali nanga otinga ba kopa kitoko to mona to bateka me biso to yeba kate metala nga pe na mo kende abi yo to amwasi kitoko yo kutu nozana ba no Alexander wango yo basikeli ko sala bongo mwana mwasi alobi ndenge za bongo kutu nena on voyage kwa jenga kutu apela ba master kutu ba kutu ba kenda basala ba nebele ba kenda si kutu bazala ba makambo ba yebi ba faire to joindre kutu ma mère to zo sola ba bi ba fongola nga so makambo ko boyetu ya solo sala bien makasa ba master ba kenda ba te bele to kutena ba kuna to sala ba relation mais ça na couple moko pe mwasi mobali ba kenda parce que moni ba ngo kaka ba bossi de bossi ngezana bango babaki bakoprancher nga so na makambo bele lisusu mama koteko mais tant on okende to sola ka to moi si pas sali bande ko voyager ko kenda ke lisusu somba biloko tout aye ko kuta na couple moko mwasi mobali soko moni bango vraiment ndeti bazaka na poto me bazaka na Angola ndeti bazaka na poto ya Angola bandeko ba jipo ba jipi ba bijou na kingo ba bijou baga belu kutu eloko te ko lata présence kutu mwana poto kutu ote mate bango basutuyela poto te parce que mbongo kutu eloko pamba na bango mbongo eloko pamba okoloba na bango ni nangola so ba bini ba matina ba jipi na bazo tambola kasi bato abenga moka batamiki me ba nangola ba somba ba mapango batonga tina bakisata ba fonga ba maison minene ba sala ba kombo nini o bango ba salite ba maison na bango ya minene mbongo eloko pamba ba so bakenda bazonga mwasi mobali ba faire ba sala kengwana ba maison bilamba bango kwenda futuka mona mwasi na pa iko tombe na bango kaka mama nini ne ngapene osomba ni abi yo za mutasika na ba makambo eti bingana zo kamwa bino nde bozana mbongo deka na zo moni la ba voiture makambo ebele ngapena nika na koma boy so dika ba commerce ngo efula ka boy atuka ngaka kana ningi boy basikiye yo ngo koma ka ndeti biso mama bo fongola ngapeka ko sala nga bien na koma ka ndeti bino en fait nga fona sola nayo zela na no ne biso mbaye na ngelo mo boy akai biso mbaye naye abi yaka abenge pembe na bifana na nona yo ngo koma ba mbongo ndeti biso abi ni na koma ka ndeti parce que bino bwana mbongo penza tala kande bozanga vina ngana mobali tozoteka na biso mais ba marchandise pe mo zoteka même mo zokoya mais bino boteka ka vraiment biso bandi koteka nga mo pe na mona ka mais non bozaka suko sombi boye sili bozomi soko sombi tonazongi yesu onazo menga oyo ka kutu bana na somba kiabi okay na fungola yo omoni ndezana biso toza bato ya kala na ba commerce kutu ya kosomba biloko koteka to batakala to sala mabebeleka ndozo mona nga na somba ba mabandako ba nini ba maison na voyage ko na vutuka seke nanga eza ya ngana mobali nanga menga na ofongola yo zato ke beta non ngana zo fongola yo po na sala oyo lingi na vino parce que yo lingi po koma balupe mbango en fait naza tata moko boye ya sala ka makambo ya sala makambo moni ndiko zo luka okoma penala kena ba mbongo moni biloko bando somba bando koteka na ebisi yo moko komona makambo ko sala lupe mboyo kokoma nango omoni mobali noka ne azolela boko somba ba mapango boko sala ka makambo ba bo tambo sona makolo te boko koma na makambo ebele na vina no boko za mabwashi abi mama ngona zo luka abi okay en fait na na maître moko boye yene ngaza wana yepe na pesa ba lupemba ya makasi ponini ba marchandise na yo kende ba soko fongola ki maison soko fongola ki boutique soko za kana do oza posa ke mbongo mata ya zawana ya pesa ka pouvoir ya kosala makambo wana ya solo iza pomite kasi na osala ndenge nini ndenge zana zelanga na osola naye après sikoyo na kopeso limeo na ye bokosola akobengisa yo akopeso ba makondition bosola ndenge nini boko sala yo moko komona kala tango peso ba biloko moko boye okozongoka ba biloko akopesa ngo yo banotango kana saki na wana na mbongo yo tambola nango bimisaka kenda kosomba ba biloko no kende koteka mama yo moko kokama yo moko kokama soki po ngo sala maison kaka yo soki pe nini kaka yo nga seke na ngo mona nga yango wana
naza ba seke wana na sala to mais naza pe ba condition ba pesanga mais na koko yebi sote yo pe na yebi na ngate eloko ni ba kolobelo mais kene ka bokuta na maître. OK, ça va kasi sola na ebongo na sola na ye et tout. Mwana mwasi akabwani etu abombeli pe mobali na lobi non akoyebisa na mobali te makambo na muna no ndeti zana mwa makambo bo flou mais na oyebisa ta sima ndeko mama wana okola zaki dia ba commerce ndeka to lobaka batu mingi basala ba maison basala ba boutique misusu basali na voie normale mais misusu basimbela ngo bakisi misusu bazala ba secret makasi balona biloko kana ba porte wana ponini baso ba mbongo basala makambo belé. Moi c'est une fille na ba bengi moi c'est kitoko na baga za ba vie belé wana ba vie à gauche droite na ba iko benga ye pita ba bengi ya ka to soli na maître tout maître ninga zana il faut déjà kende ndimi ayamba yo zo le mero bo sola beaucoup tana ça va merci ba benga na maître papa na pena za posa vraiment na fulu muka pena ba commerce na kena kosomba pena ba biloko nete ba tiki ba nini ba bilamba ba nini na teka na sa ba maison mbongo pena na somba ta ba ndako et tout talaka na mobali na ngai to akina moko c'est quoi abi c'est pas grave yo yaka akenda pe wana bakutana ba solola ba pc ba condition bi mama en fait yo za na posa ko na mbongo oza na posa commerce na we mata oza na posa ba batu ba sombaka ozana posa bato ba bengaka yo okoma koteka kutu ya moko te koma pena koteka ngote ya ba conteneur naza posa bonga bi OK nga awa na yambaka tebele mbisi ngai bato bele ba yebi ngai na yambika kayote na yamba bato bele na sala bato bele na fulu mukisa bato bele misuku ba kena ba poto misuku baza misuku ba kena ba poto te po vina bango se bonga na pesa kapena no moninga bona za maître moko kutu ba jeté na solo vrai bandeko biso atoko sarate ndenge tozo loba to yaka na ba vérité oyo po esunga ka bino po bino pe bo za wana amsu pe boza be pave peut-être boza no be pave ndeka na zo loba tant boza ya be pave ba forme oyo il faut que boke be église il faut boke ka ba délivrance po nzambe atia mutu na mutu toile na ye ko akolela kanango bandeko mutu nyonso ndenge azala na étoile na ye soki yo étoile na yo zo fonctionner te yo boko fomi tuna soki yo vi na we marchaka te oza mutu ka ekolela lela pasi o voyagaka te o bongaka te au fait yo pasi ka ke lata onzoto ndeko sosola et si ko za vraiment sosola lo ba pourquoi ngaka ka boye ba freinage za ya bandenge belé na monde ba freinage za belé faut ko luka délivrance koluka ba prière ko sambela po nzambe apesa oyo za nango posa parce que c'est pas normal la vie à mutu tata na vie pasi c'est que c'est pas venir na zoloba en fait moi na moi si wana bakutena maître lobi OK nga na opeso ba pouvoir pour penda ke ba marchandise na yo bando tekama o teka ko sala ba commerce dans tout nga pena ningi bongo za mobali na mobali kuta brancher na mais yenda kita penza na se commerce ni kita lisusu en fait nga ndesko yo na koma ko kende nga l'accès nga mena nga posanga na emato fulumuka to ko ba tout moi likolo abi OK nazo pesa ba bikila moko ba bis na pesa ba makamoko boye ndenge zana na yebi nini wana osala yo fona sokolo na o sokola nga oui fona sokolo kota na chambre mwana mwasi atika bolumbu ne babota ye akoti na chambre bandi ko sokola ye ba sokoli ye ba sokoli so na makasa soki ba nini ba biloko ebele ba sokola ki ba bimundo sokomi bo ndeka ko sokomi bo ozana étoile moko kati na yo ya makasi babiloko ebele kotio na nzoto eko sala ba evre nango yo zala calme ya solo kalma biloko na sokoli oyo o mona mambo e fongolelo ba porte ebele fongolo ba nzele ebele esika nini yo kokota te nani akoboya yo nani yango partout yo lingo kota o talina kutana na mutu boye mutu pe azala ba faire o bando kutaka na bato bana ba faire o bando sa ba relation impossible ya solo kaka ni na sali boye en fait ne na sokolo boye lata alati bilamba na ye tika mai kaka bongo ekaka na nzoto lata yaka alati aye wana afande abi c'est bon moni ngezana nazo kopesa yo baki moko boko tsalo boko na yo moni baki ono ko se ozala bo sa domination oyo yo banda ko sala moni soni tungo ki sa ba feno ozo baki wana ko lata mona loboko
baki wana ngamo ko naza contrôle na nyonso e ba no sala ba evre nango kaka ni olati soko yebika na ki sala bwini na ki sala olati yango ki sama muno mutu kuta kotika ko chaka te ke baki yo tsa loboko ane sala ba evre jamais baki wana ba do dominer ba to belé na forme yo ko yeba te me ngamo na peso déjà za déjà ko sala ma ngamo na o contrôler makambutu ya solo oui obungisa ngote ezala nango pana OK pour mes amis abi deuxième condition azo pesa yo condition ni susu na pesa deuxième condition mi balé ba chance o yo zo luka yebisanga kuna yeba na susu ya kaka ni yebisanga muni ba chance yo zo lukozwa ba chance wana ikouta pa bato na nini en fait ba chance ni ikouta awate ko uta ne pa bato wana ndefo nde ba peso ba chance mais bato ngo bopesa ba chance ndeni maître bato ngo bopesa ba chance ndeni ngasi na sokolo na tie déjà o eza kati na yo obandaka ko transmettre oh ya solo oui ya solo siko na ndo sala mondeni en fait nengezana ngai o ngana na ngoposa pona fulu po soko ye na mutu moko we na deuxième personne we na to yo zo mataka yo obano mataka no kaka soka ko ye omati soko ye omati soki pozo yate okokita e comme le pe ba problème isusu oh ya solo oui c'est ça siko na osa nini abi au fait nengezana il faut obimakana ba mibali oh mengana de la mobali te at mobali no wana to bimi na ye sale lokote wana za muto bozali na ndako ye go sale lokote bato yo ko bimana bango ben koni mobala ndako eza na pomite mais mobali nanga fona ebise so yebise za yo eza commerce ata ye pe so ka linga kota susu naza nanga yebisa ye azala brancher mais yo okotiliser ka batalibanda ba jeune garçon bi ba jeune garçon o balinga ba mbongo wana o bango balinga basi yo siko bano flatter bango na bambongo na yo bambongo yo banozana jeune nyonso kaka ezala mibali no o ya kala mo mibali o bima na bango na yebe mibali wana pe susu benga bango bima na bango ba mibali ngo si babala oso katinga na zana posa na zwa kaka ba o ya bango poni ni yo na fulu mukisa yo comprendre te na comprendre nous ba oui mwimba mibalo bimana bango ba siyo zaka mubulu wana buli mbisina machana volume OK volume na c'est bon tete volume za mo ma wanga voilà omoni ba mibalo bimana bango pe wana kala bubu abuena boyana même nazomona baza misu babala babota misusu nene we misusu ba couple siko dit baza babala ngana ko tala ba couple na bango baza bango ba faible omoni ka ndo sondo zana songo saka semoni no lati baki no ana ni baki no ka so lati alboko to bengi yebwe nenga ko sutuka bakuboyo te kota na ba mandaka mabala yelanga kaka ba maina bango yelanga awa yo fulumuka comprendre mutu nyoso kaka ko bimano yaka na ngwawa ko fulumuka makasi otikela ye yo jui ya ye sikoyo awazala kabo yeni ngazana monika so yo bimine ojui pemba na ye nyoso ya vie yeni ngazana azana yeko mutu kasa monter mutu kasa monter oui na yebi mutu kasa monter ko tambola kati ezana nyoso metambola kati vande sika moko so po monter ke sala bandeko so yo kamakamu zo loba oyo eza makamu ko ya vérité parce que po monter ke sa so ko zana mutu kasa monter au fait yo zana mutu ko lataka na yo oliaka obimaka no pe gauche droite mais au fonctionner ka ndenge singeli te pona ni monter eza balongola déjà monter eza dudu pokende balongola de akatina yo monter eza te fait aux ans n'avait pas vu ça donc comment ils ont brûlé mais ils ont fonctionné ils ont brûlé mais ils ont fonctionné c'est ça oh ya solo wana kanena no bibongo soko salika bongo yo moko komona vie na oneko yo komona commerce na yo neko ken
oko comprendre te ko yela nga o ba pena non grand-mère te yo vraiment fin peut-être na ba condition mingi te nga na pesa ka ba condition na ya solo merci mingi vraiment na sepeli ningo lobi na osala ka ningo lobi abi sala bongo chaque mutu oyo ko manaye soko mu ko bimina ye yo yaka soki yo ye ngana ko sokola yo kaka na ozoka mai wana obubimaki na ye wana ngana ndotizango ye pe grand-mère tamazaka na bangola wana ya sala mambo wana granga lisusu alata ba tenue à rouge temple na kati ndako soki na chambre sala ka ba faire na ye tout monde ezay ko beba mingi vraiment nzamba sunga biso mwana mwasi ayoki alobi ok c'est pas grave na bando sala mo soko bandi oye to bano sokolo to ozwaka ba chance yo pozo funga jour kaka yo okopesa na yo te muto na bimina mutu te omona ba community no pe bani ko kita yo ndenge ozana musvina umobimba obanda noka ko bima kana bato oye to sokoli upemba oye makambo ezoma soki po monike na juna mutu te na sali bwe omona pe banokita ok na yo ki promesa te ezate mama kolia te kolia ezate ka wana me wana botu auto yano ye munda furumuka ye pe na tosaka muni ye mobali na ye abimaka na ba jeune fille ayaka na ngwa mwasi na yesu abimaka na ba jeune garçon ayaka na ngwa ya muni ba furumuka ba jipi banda ko basa ba boutique bani ba voyage comprendre nga ok pour mes athées courage na vie mona onyo c'est ça ba faire quoi kolanda te osoki ni furumuka na mete merci kasina kei jeune fille asimandila bandeko yi bandiko kende abandi ko bule na nzela nzambe tamamba ibisinga yo ngana ko sani ni vraiment comme boy ko funa bisaka mbayi nanga poso na bumbele ko simba te fukana kinalo mwana mwasa koma na ndako pe wana koti susi kaka kalo boko kaka mobali ne pas otune boni siko kei obaye kukuta na mwasi na kutena ye mais lobati problème ni mais na kutena ye mais makambo mosusu na oye biso kaka eza nango pe makambo kwa gravité mbaye nanga na vie o tozo mene tala ka vito vanda to futela nda bongo kuta ko futela ya malongati tala bana to botyo foto bokola papa nanga bambongo ngoka toza nango ka ya malongati en fait moi ça no mona ki eti na mona ki oui tala ninga fulumuka ozomona te ana mona ki ba danser pena so mona mwasa nga fongolinga bisinga kiaza na mutu moko boye pena salaka ya sulu wana ya salama makambo pena ke fulumuka pe na ucho kutaona mutango mutanga aza mutu mo nani te asaka mutu alobina ngaka ke nazala kaka mutu moko boye ya ko mana batul banda yo bamuno so bana zina kastilja no yebisa yo izamelo kumuka gravité no wana mamunini wana sila zana kino aloba ko lia biso te apisi kuncha ko lia te alobika ke ngai na zaka système kaka yo bimaka na banda yo kutu no zana ba kutu eloko mo yelo peti ya solo ana tala moni so no sama muno esuka ka nengo zo salelana tala papa nako sombelo lo pango nako sombelo jeep nako sala ko voyager ba poto ko kende omuni ba mezo to kufumula yo zala kimya ngamo na anje mamutu ngamo na inoza yo ko sécurité ba ko lia ngamo non zala poser mo ba na ngai oyoki ko banga no kutu eloko te tala soki za ekoti kaka ona bana nanga soki nako bomo te vanda na yo esaka ngane na koki kalibana yo atomoninga na ke mangi bana yo vanda no kutumela maya pe bake umina nga azoke kozwa po biso to dondo ko kasate ko tchano kutuzwa te makambo ezaka nango en fait mambo ezaka nango trop mambo ezaka nango trop sulu na bato ba yebana o basala batise bani basala kango na basi na bango nani ayebite soki boyebite boyeba mwawa po bozala no bato trop de distraction makambo bato makambo nazo lobo yo bato pe bayebi bazoyeba ekomi déjà ekomi awa ko parce que bosala kango trop tike kota awa po bato pe balanda esunga bango na vie toza na intérêt ya mutu te tokozwa pe loko te tozaka na posa ke babino bato bozosala mambango boyoka makambo bosalaka ekomi lisusu awa so po bato pe o bosala kango mabe ba sosola ma vie na bango ko ba kokufa boke na faire
bazana ngo pe baza déjà bloqué ni bazana bateka bango bajanti bana be pave na be pave milimo ko senga ka bato ba yebi ko lukate eloko ezalaka te pona nini ba vika ka wo ya ko sala bakindumba ya ba posa ya nzoto mwana mwasi asolina mobali aza d'accord et tout lui c'est pas grave ba pesa na ba permission te zakati omona ate mususu kuta kipa mobali nete bima kana yo bima kana yo denga zana pesa liberté bango ba yebi basala ba lias na ba forme wana mobali mususu kuna bala na ndako abima ne ba fi bi omona kaka zoka ya sala ka ba simoni na joie ka pa ba fi wana moi sina loba te bakabona pene moi c'était parce que moi ça yebike azoke ndeko joie ya bino bango badondwa acha joie te mobali no tokangi azane kunate abota azane kunate bino webi sekete bango ba iba seke en fait moi si tant va pese ba continuer non il faut pena banda pour kana na posa ba mboko mais ce qui na mal banda na bala kindumba ba nini ko forcer et pesa pendate mais na yebi ne no sala a ju téléphone abandi ko suma mero ya ba mbali na yoyo ba bimaki kala wana ba mbali ba bimaki kala wana batikana wana bi téléphone luka kama mero na bango eto abandi ko luka na répertoire na ay ko découvrir abi c'est bon na banda na bateau na sundula bango ndefona banda na bango polo kola abima pe te bele wana pe abanda na bango pe bango nda koti sikoyo pa ba jeune garçon balinga sikombo c'est ça pour azwa motivation tant mbongo ko mata tant ko basona ba lar penza nde siko bandokini malati ba sexy pena ba dipa mikuze ba talon maboy amitiki vraiment nzoto tant mibali bando moni ga petit vishi bani yepa boya te awlingani linga ibo bima ya joa o yazana ngo pa na yo na nzoto na yo po ye afulumuka yo zalaka bongo choko kufa en fait bengi mobali ne yakala to benga mo ba ex na bango ba ex abengi abengi ezo sonné ex ayambi pe alors bonjour wana nena pesoka mboto bosaninga nene bakabona na we batemtu mshina kala mama ngasi na bala te ina mobenga te nena pesoka mbote tu ningeni yo kala bu yo pe kala ubike na rezoni ba seri wangu ba seri to bimakana ba seri wana yakana ka ba via saka mosi kitoko yo mambo sala ngai wewe ko kendanga ka botika nge no na sala na sala ngai lote nini yo kasi nga ça va na bala déjà na bota na bana na pale bani merci pe ko bon sko do bini ko to de plateau bi matai sa nini nga ka mutu le kinzela abinga petit na za buena linga ka mingi yo ne ka ba bizeli no pe nengo za pe litoko batu ba no linga yo ola sa pe ba film ba nini ne na tika en fait on numéro na yo numéro na nga ok na bengo lobi to mona na bani bongo yo position ngai na pe na zo luka kaka etu ok c'est bon mwana moi sakati ayeko benga susu ex mususu kaka forme wana bonjour neni niko kale wana ni susu ngai tene na peso ka mbote osala kaka na ngai na numéro ko to kasna bosana en fait kale petit na ngaboni yo nga bien bongo yo nga ça va vie ça va obali na bala déjà on a parlé na moi si bani oboti na bota déjà bani palo bota tananga abandi ko sekisana tika ba je no wana sko babima de asi bakabona ndinga zo sa ba je na yo ça va kasi to mona na tati to mena taji po mezate yeso olingi to komela na biso wana mobali sa bala ok ngai na mo bizwa numéro na bengo to kutana ça va mokili makamu pena mwana mwasi abandi ko benga bambali nyoso ya boya ka mibala ngope ata moko talo batake no yo tikanga bani azate bongo to pena bandima ke to komona na to kobima o ya liboso abenga ki wana lokola zaki ya kobala bandi ko na ngai
pasi mingi azaya kobala azana mwasi na ndako azana bana na ye responsable déjà en fait mwasi muka kala ye ko flatter na voix banini ko azaki pe mwasi kitoko bageto esimba te mais mobali wana andimi susu bakutana bakesuko pima mwana ya mwasi wana bandeko nina ya kosala mobali abengi aisi peshe ina ya ndako apa mobali na ndako ngai na bimina na tututu ok po mezate mwana mwasi bakekutana na jeune wana bala bakeyimba moko resto bani kolia resto mbala moko bakeyi hotel to bakomi na hotel wana bapima mwa mobala ana se retrouver pe abi umuniki ozaka mutu na ngabi yo penza ngasi na bala banini yo ya makamuno tikaba ba jeno banini abi nalinga ko kaka yo po ndo linga ngati abi sana ngokatolisa tabu mwasi na koyeba abi wi aoyeba te me talaka banini yo kendaka na yo kendaka na yo tikanga ka boye banini wana pe makambo mo saka nango sumisela kaka kitoko na yo banini bon mezate ok na sepeli atuka na sepeli ndenge peno ye ko mitika mapa na ngaboye na ndimite na mo peno o shanza moi sabi ok olungini ni kana pesoni ungo pesani abino soni kaka o na sombelo credit oni abino malasima yuza mo asimba la sima et tout na osengo ata ba nyoso osengo malasima ata o chombo nini na osenga na ngayo ok c'est exact yaki kapoto sepela na kanisa ok bakabwani pe mwa mobala siminzela akezonga ndako mwana mwasi wana tanga kaka bimi bongo direction pa maître na ye ake kotika chance ya mwana mobalo azaki deja ya kobala na kati na ndako mwana mobali ndenga akendaka bongo na ndako na ye oyo ekomela ye toyebi te soki pe bakenda kokabwana mwasi soki pe babunda kuna soki nini ye sili ya bazwi ya ye azwi akenda ngo pa maître pa loli ba chance ya mwana mobali wana vi na ye so ala ina musala soki nini ninga zana aza bien contrôlé ninga zo kota pe zo kota na demo mobimba zo kota ne na nzoto susu kati na ndako wana bongo makamba ko sala bango na ndako wana tango ko bimasuna mwasi ne ya ye o bazale na kata ndako bako mona ba filme na bango banana bana tina couple tina bango mibale ibala na ekozala kutu te ba problème si problème o baki na mbongo kosila o musala makambo bango to ekobe baza batu moko boye ti suka bakabona mais mobali wana suka na ye ezalaka liwa pe bazo contrôler pa mettre na vie na ye mobimba en fait eza ba alliance moko boya mabe mobali wana pe soki akebi masu na jeune fille ake kotikela ye ba biloko bango batikeli ye susu ake tikela susu mutu susu ezaka koza ko rompre na monde ngo ndenge ezalaka mwana mwasi akomi kosala bongo tazanta azaka mutu moko azosala ngo kaka na bengi sumbani musakala nino zape ndo mwana na ko ekala banini bala ngo babala jamais batikala ko boya bandeko ke mwana mwasi moko boboya na abengi yo aflatter yo banini baboya jamais bamune soka po mezate to mwana ngabela ni banda yo kote bakenda ba hotel ba pima mwana mwasi akosisa ko bimaki ni pa mettre sokole ya binga longoli ba chance tout etikali na bassin mettre jui asali ba cérémonie oyo azo sala wana pour mwasi wana fulumuka susu kaka bon asali wana ba mibale bele ba ex na ye nyoso aluka sala to luka abimi na bango mais batango pe ba mena bango bazaki pe babala mais ya sali tout akompe bango abimi na bango atiki bango kala bandako na bango mabala ndenge wana ba vina bango tenga mebe bazala batu ba problème ti ba kokufa bongo mwana mwasi abandi kufulu muka mbongo mati abandi ko mwana ba mbongo voyage biloko kosomba ba commande ba nini batu ko benga soki nini mbongo nde mbongo bandeko mbongo baye kolonga na viwana basumbi lupango munene na ngola tala lupango munene baye kosomba baye kosombela mobali na Egypte ayi mobali na ngatala na sombelo voiture ba nini faut ça la permis yo fokumba ka mobali akoti permis aju permis mobali ko kumba ba komi na vie moko impossible bandeko nanga tant toujours ba vie moko impossible vie moko meilleur wana siko nana wasala mwasi mutazo sala ba faire wana mobali kutu akipara na ete vie mwasi sala ka ba faire na onde ba isaki yo
po biso to fulmuka basomba lupango na Angola basomba lupango na Kisasa basombi ba lupango bakomi bato moko mwasi kutu ba bijou akomi kala lokola mama wana mbongo e mati nda lobi non lokwa na komi siko na mbongo siko nde place siko fona bima siko na ba jeune garçon o pena baza batanzala nde mwasi wana misede nzoto na ye atikali sexy amolata ba jipe mikuse côté Amélie azanga te côté ba boîte azanga te côté concert azanga te oh soki nini oh soki oh ye partout milliers za ye ne katongo mone kaka tango zo mone kaka kutu abimina batu kutu susu basala ba kombo abimina ba artiste et forme en fait je sais pas mondo yo je sais pas yango bazoloba mokilo seza ya kobeba mokilo yeza ya kobeba e bomi batela biso mokilo kotika nango batutu bazoso muna ka batutu wana ba beba nde bazana ba symptôme na ba bilimu mapesa ka bana bango bazokabola omona nti weza ya kokabwana yo baba sambelaka soyika bazaka ba vieux ozo mona bango wana ozo mona mutu yo moko ozo mona za mutu mendeti mutu te l'esprit de je kota ya mabe akoma pe esprit mabe molimo mabe as ozo mona mutu moko boyeko yo moko mone ko ozo mona oyo akobongo na kate cha kokufa parce que esa za nango auye uchu ape suna nzoto mobali deja batikela ye azanango mawa mingi mondo yo pasi ya mawa mwana mwasi wana eloko ne ko sala bina nga fona bande kota ba milia bande kota ba milia abani ko bimana ba jeune garçon ya ndenge na ndenge apesa ngo ba mbongo onyo sozo senga nga na nimbati onyo ni basket nga fo boy ye bimana ba tu deuxième fois te jamais ko bimana mutu deuxième fois troisième fois yeso minoga lelo apesi yo wa ato benge mais ne se ne na ba kota tana voyage ki et si li sa joaki ya zana posa ko sala na mo te bo vanda bo sola na fo ni non ako bandaka ne bandeli kaka soli no ta 3 fois po yebi ke jour obimano atiki na yo ako compliqué ka lika moko boyoka abwakisio ye sa joaki ya ki na ko tika pa mettre na so yo vi na yo oza mutu moko partout yo kokota mutu ko sepela note la relation malonga te oza na mbongo te oza na musala te oza na eloko te vino eza kaka nzala kaka bongo basi po ono uta mo basi ya pasi vina yo kaka oza mutu moko boye si bazwa tikala no ka mutu mo ya pasi na pasi surtout na bangola wana kutu bata kisi ya forme na forme bazaki kuna batu moko mabe bato ande ko mona bangola ba jipi wani bata kisi ya makasi e si ba sema na banzota basi kuna na Angola si ba sema biloka mabe na banzota basi ba fia bangola ba ya tina ba poto na milimu wana ba ya ko découvrir ngonda wana tango passe leki na ba poto ninge zake moi passe loko leki ale ba découvrir siko yango ba koma ko sambela na ko découvrir yango te tango ba we so ke to sambela to ke ko finga batu ko juger batu ko critiquer batu tango mona problème ndoko mo comprendre ne ke nzamba za na bu comprendre nzambe te mawana bino pasi mingi uzaka bon sosola kaka sika boza soko monika ça ne va pas sosola ezana monte pasteur pesa pasteur mo kuta na mbongo azotamba na voiture viki toko bongo yo muto zo ke na sama kolona zo souffrir faut sosola ti oza na étoile na yo Vous avez étoile, nous avons payé étoile, nous avons mwana. Si vous avez acheté un sou bazwa yango, et monsieur mutumo utiliser étoile na yo, obimaka na basi combien, obimaka na mibale combien, bazwa ba chance na yo. Yo zo amusalate, yo bongaka te, yo lo côté, fait oza nani. Komaka kokosa, ko ngobitani na non, kongo za na pasi mais soko za ne toali oyo bota manango. Nzamba ko peso esika moko boye pe place mo zo sala. Ata commerce moko uzo sala mais soki yoga okoma kokosa ka Congo okoma tata mobimbo zaka pana bino tata koko zaka kolia ba fufu moi ça bato aye po geseta na nzelano azo souffrir pour nani yo c'est toi les kendati elo nini osa susu paf ce qu'on a pas vu déjà faut lukatelo ngina nzambe okoma ko sambela otala ba mitakala batu ko yiba lokuta zuwa ko tonga
kutu ya ngonde sala yo ba sema sana nde bien ko le coach yo sur réseau salo bongo o sosola pété fo sosola ti fo sosola pourquoi kanga fo sosola ti fo sosola fo sosola en fait nde ko mona moi si wana ne ko sala akomi ko mana ba jeune garçon akomi ko voyager mbongo ba maison bilamba ko kende ba voyager tout visi evandi na ngongo mbongo ya lukaki a jouer ya zozwaka ba chance bana mibali ba jeune garçon azozwaka ba chance soka bimi na okaka soki ka bimi na okaka ande ko so bimi kaka ndeza la ka bimi na ye ya jouer kaka oyo yesi ba sokola ba tika déjà pas na ye bazo tika no ba zendom mi ya mabeka tina no bazo josko be étoile na pino étoile yana soki dia ba jouer ngo pa mettre on a vandeli ngo c'est ça la cérémonie yesi ko moi ça na mbongo zo mata tango ko moni na nzela ba chipi ba nini kitoko ba bijou etondi na nzoto ba nini ba okokoke kututé torobite bato tu bazana ba mbongo bani baza bongo non misusu bazana ba kisi batiliza ba jeune garçon yo jeune garçon mutulinga ba mama mikolo ulinga basa to ba bala ulinga ka baso bana ba mbongo poni no liaka na nzana bango yo ko luka musana hote na voix normale ozo sambela na yo ozo senga nzamba fongolo cheme mais yo soko bi non nga foka ka bo mer mo bo ya bala kende bimana ye to la tseke yo za oza bu pikiliki yo muto amakaso sepesi mobali ne lembele kende ti mobali ne lembele te bazana makamuna bango ndi bazana bombali na mobali batala kabino ndi bazotala ba ya bimina ye yo sikota mobano zo mwana na mena se mwa mbongo ba pesinga boy ozo mwa lokumwe esi bazo to alozana nini na vina yo pogesaka ne loko moko te vino ka rolata basket poko ko lati basket oketambola ozongo lie fufolali via muteko za bongo te jamais otika kokosa nzamba salaka non nzambe sa kokisa nyosa zangi se logo ta pesa tango zo bota maka bebe bongo mutu nyosa yaka ne toile na ye déjà tango bota ni étoile so tango zo kola sko batele étoile na yo soki kaka na mokila ya lelo yo tamboli na étoile no mabe okomi na ba age moko boye pasi na yo fo sosolo si ozalia ambo esalama nango bele batutu bayebi makambo na zolobo esalama nango na ba grand chor ba otala nga bayebi ke makambo si basala salamu ba déposa na banzota basi ba joa na banzota basi batikela basi ka ba symptôme po basi na tombo mana mibali wana vie freinée mibali na ba pogesa susu te mibali bakomo ba kobwe fatigué ba suna ba posa basi te to vane na kiti bozo mono ni ba symptôme ti ko swana kaka batikala ko su ba maka ko sundola basi na bana baza suna somo kuta bana te ni souci ba symptôme ti nya swana ni ko bima na basi bele mi batike bele wa milimu mabe na banzoto yango zo manipuler bino ti ka sezani bilimu yo ka se ke eza ka ko ke vani na kiti o sambeli no bilimu mususu eza fo kende na délivrance pende ya délivrance ko ba bimisango sinon te vina o mawa mingi tika ju mususu accident moko boy pou okufi ye ya kufaki enani esoki via salaki e bagite esika ya koto ebite banzela na leko ebite ba tutie na car nyaso na poani likola mbongo likola biloko mokili combien de jeunes bazo kufa neti basoso pona ni ba via cash na mena fi moi kitoko kana hotel wana so grand-mère tala pa monique la muki ne peut bien talinga ya liayo akotinda ka accident mona nzano ale okufi ale na yo ma mingi en fait moi ça ko mana mibala ko bimana ba jeune ko zo ba chance a ju chance a komi kase mbongo ezo mata ye ba condition ne ka ya mwana ba condition na ye ya vie ya mwana pour ça condition wana a ko vivre te il faut qu'à utiliser bana mibali pour bana mibali ba fulaye jour pe ko simbate ndo mona ke basila kati ba yebi wona nde baza misusu ba yebi basala sala ba mwangu ba yebi ke to déposa na basi to joie pe na bajota mibali ba yebi misusu pe basila déjà po ba ina kokuta na muto bakutana na ete batila kendo ko bimali susu to sila pour nani ngana succès ngana yo muta succès aussi la pour nani
banda ko sala succès aussi là pour nani condition ici là yo muta succès kende sala succès o sala ka succès moko boye o ningi saka mokili batu ba comprendre ka yo si sango ba moko ka olale lini telema bandati continue succès muta succès o moni ke ba condition aussi o ko kasu ba condition te parce que vous utilisez bana batu vous liez bana batu vous déposer ba milimo na mabe na banzota ba fille wana bazo ke ko bima na mibale bongo bazo tikela bongo ba maki wana ba cheni wana ba obonga ka tina vina bango ezalaka ndumba lisusu na masanga yoka ka jeune moya kitoko boye musale ezalaka te loko te vine ka bongo tia kokufa mama muka mukolo alekisho tiki akacho mayo yepoto yo jeune garçon po ya osaleni po bimaka na ye yo ni muto tondisa ye lokwa tondaka te lobilobo yoka kaka sunola otala oya poto oza ndenge ni kosha kutu bien kuma kolela sala musala kene kayiti bilakisa pene oza maki muta yaki pe yo sala kani kolela kaka omoni nyonso wana babenda de alupemba oza na poto me lupemba si babenda oza pe na mboka poto ozo fonctionner loko te ozo sala loko te bazo mona pe loko yeko sala to somba pe loko te ke akenaka somba ke sala ki eloko bando vanda mama ko la ba fia bato azana ya zo luka vina ye pona ko luka mukanda nyonso wana ni ba via pasileki blocage ma mingi. En fait, fi wana abandi kusala ka musane wa pesa ki condition na e kuma ba jeune abimi na ba jeune pi ebeli mo yakoloba mingi zate asasi ba jeune ya ko sasa sikoyo ndenge za wana soki mwana mwasi wana abimi na mobale atikeliye symptôme moko na nzoto na molimo esprit mozuzu esprit ya moto suzu atikeliye na nzoto esprit ya moto wa atikeliye na ko guider na mabe tia ko lukelo na nzambe ndi akobongwana soka lukelo na nzambe te esprit obatikele ya mabe ko guider na mabe makasi yango mona ba jeune garçon mususu neti voyou te amane ko finga akomane ko sama moko boy akoma mutu moko so comprendre te c'est esprit moko ezai kati na yezo utiliser soki pa lobika osambela nete vie na ye kozalaka bongo ti akokufa misuba koma ba lesbienne misuku ba koma ba pede pona ni ba mikomisa bongo parce que l'esprit ba kotisa bango ndezo mani ezo sala bango ezo tinda bango na ba makambo ba osalana parce bango mo ba sepela na makambo ko limu deje za bango kat na nzoto ezo manipuler bango soki bango ba boyi ba mabe wana ba décider kinga na ko sala boite nzambe pe akolimbisa ye atikine mabe akoma otambola na ndenge nzambe azwi délivrance te esi nango eza nango pasi te mais eza mosusu aomona yango kitoko po molimo wana eza makasi mingi mpe bima na facile. En fait mwana mwasi amanipule mibali ajujuju o ndenge balobaki na ye il faut akendaka na hotel abimi na mobali ntango baosangana kaka na nzoto boye atikeli mobali symptôme ye azwi akepa maître na ye bakokende pa ete obimani ka yaka direction nanga ntango odima ye voiture na ye akepa maître osokola ye mai wana nde bazalaki tolo na tona mobali wana abendi lupemba ya mwana mobali wana etikali na bassin na mai na bassin maître kosala ngo ba cérémonie amo contrôler siko jeune wana ndenge ba contrôler pa maître wana aza déjà vie na ye kangama vie déjà ya kokangama au bano mona bandoto mabe ba femme de nuit akomona akoma muyibe muso akoma lokuta akoma besprit moko kinumba kutu ya grave pour kinumbe kokote parce que il faut travailler siko yepe faut kotisa les choses parce que ça eloko moko boyeneti kadena tango bimi mwasi na mbale eze eloko moko boyeneti kadena bosali eloko moko ya kadena e bloqué parce que eloko wana tango yozo sala mu na mutu moko boye oyo bango de ya batia symptôme bazolanela ye courant wana ezofo courant ya neti prise soki eza kati na bo ngeza singa ya mote tolo basinga mobo ya yeloko mobo eza neti foko na prise soki ezofonctionner na mutu ezala no bo tolo basoko pelisi mwinda te ampoule epeli bango kuna baomona déjà ampoule epelaki soki ekangami te
et kangami parce que bazo landela ba yebi eloko bango batia ezo fonctionner ndenge nini yo mobali tango ba kotile yo symptôme ke bi mana fille wana susu ko ke bi manu ke baby sa susu fi na ye oke suko kabola maki na yo ke tikela ye Yesu mwana mwasi wana ukoma na vie moko ma impossible ezande ti bozo joana ba chance wana ju chance muninga na ju chance muninga kaka bongo bozo sala ka bozo tikana ka ba symptôme yango na bi mondo si beba ba fi wana lisusu bakoma mbamu bulu kuta makasi susu azwa kana nini na nzela mobali moko boya kaka na symptôme ya mutati ilaye tanga ukoma mobulu akuta na mibale malamu te ye kutu mobali na vie na ebosana ba ko viko ya kolinge me ba zwa kete mwasa ndako no bazara ba obimane bazo tiki bazo botisa bazo sundola epona nini batiki le symptôme moko boya mobali moko ya misala mabe kati na nzoto no ozana ngotinde movando no zano na ngwe dérangeako ozomona pe place muta ko délivrer azate prière okendaka no me bazo ko kobimisa ngote bandoto mabe milimu mabe zo manipuler yo nyonso wana nini ba vie ya mibali foko doser ba posa nzoto eza na sukate sambela nzambe na yo malamu apeso mobala vino ovanda no na ndaka libala kipe bana na yo isi nango ko sala bibale basi ebele mibale ebele futaka te ezande liwa po ba ba sala ngo baza sama bele bisusu pe bakutana ba mama na makambo bakota bandako nde bazana ba mama olanda ba ba prier moka zo landa ba zo te azotala pona ni bakutana na makambo bazaka bata danzi omoni esika mo avandi boy okondima te mwasuwe ne lelo yo akota nenda kwa boya ni mama mpona ni akuta na pena mama na filme susu na banzela ka ba mibale tu vois nyonso yo foko za mayele soko yeba ki ngote yebango ba mibali oloba no sima to continue na mwana mwasi elaki na mukolo moko bandeko mwana mwasi wana ayikukuta na ex ni mususu na nzela avant après ko bimana ba jeune garçon ya ngola ebele ya ko jojo lupe mbapo ye danser mbongo danser mituka yena mobali ne so moni bangudu mon Dieu je sais pas wana ngola kuna bazana baona ngola wana mbongo eloko pamba bandako eloko pamba esika bakokota ngo babake bato asala ba faire batombwa me nzoka bakisi combien de personnes bateka na bawenza bangola wana bisu bakufa combien de personnes bateka na bashikwanza benga ngo so ba hoki banini basimba bakisi nyonso wana nini poka bateka ba client ba yakana mesa na bango combien de personnes bafungoli ba boutique basimbi bakisi combien de personnes bafungoli même ba boutique ya ba babilo olia bezotiki otozo mono babilo olia bafumbwa bapoto misu basimbi no bakisi batu bayaka na exotique na ye bayaka bakena ba marapu batata moko boye okomona batu plein na ba château za la boutique mo boye na château za ka batu plein ba kota ka 24 misu basimbi lango sika baki bino mo pe bolia ka babilo ngo bafumbwa ngo osisa ka kolia fumbwa yo wana ozofinga mobali yo moko ka dans le vide nyonso na biloko milimu mabe ya batakisi nyonso wana ezovute bato ba mabali ezosimba te ba langage mabeki ndumbe kobo ya ba forme moi si muso mona vani ya komomela shimboki ye moko kaka esprit moko ekoteli kaka ani obenda shimboki pona nini yo mwasa libala shimboki pona nini atakuteza na nkema moko bwena kati oza mwasi votika ngo tikela ngo ba mibali nyonso na milimu mabe kaka soka bandi omela masanga ba whisky ba drogue na kati ndako mwasi mobimba zali mwasa libala meka ba drogue bani pona nini esprit mabe nyonso ezo manipuler na mobali yango pe kokuta na mobali susu ya tente lisusu mobali susu ya pie kobo asa suna symptôme batika bino mbali bokomika ndenge moko wana zo benda drogue wana pa zo benda mama mingi nzamba sunga bino odi bokufile za pasi mingi en fait mwana mwasi wana ayekukuta na ex na ye mususu ba ex nde bazana boboya déjà basi na mino akala boluka basi na mino bovanda na bandako bobota bosaba vi na bino po basi oyo bozolingana ya kala eza ndeti nzungu moko bolambelaki toboka nango bwakaki déjà na fulu ozolambela no déjà nzungu asika ozoke koluka su nzungu moko bwakaki na fulu posala na ngoni olambela susu ezalaka te so bwakaki zala na mwasi no yo linga keke so basa mami zala mabe na bandako manini vanda na ebongo yo moko luka ki na nzela tozaki na nani so mone biza mabe bimise libanda
So yo vandi se ngobo na kati ndako zo bandi to faute ya nani. So po bimiso zo kokate faut ça l'autorité ya mobile zo kokate faut ko ka futa no ndako te c'est ça ngo moni la côté. Pour mobile afuta ndako ne chaque mois. Tant mois ça zo manipuler ka trop. Asana toi ko ganga moi si peka ni non. So moni moi ça zo zoni ça la seki yende mutalie ça wa ça la tout. Oser pas vendre na zo bete lo rezate. La chance kenda. Ola basi te ba cash. Ba cash mutambe yanga na video kutu na koyamba te posona yambika na video ka sikoyo en fait na kati volume mamo nasi salisho na ngawa grand show de ba ndiko benga ba video moni ngaso ko benga na video na koyamba te na tsaka pe numéro te ya alo ndenge ni nazo yamba bato kasa mutu azo sasuki no ngana yema so na ngato sila ni karabo video soko za na posa na ngo soko ngo loba soki nini ko mana sa commentaire na loba likambu boye na za boye ozeli na suka tango na osisa na yambio wana de na sisi maramutu wana na yambi na ngayo ata volume kimi na biki na kati na isi batu bai me kandi na oloba wana na sisi te na yamba muta video volume ke nyonso po nini po ba ebike ahobeta mambo ngo en fait ma mingi di solo e kamusinga vraiment na zawa na yoki pasi ya ba pasi yona muna nini mwasi moko kitoko basi ya bangola musuka fi moko kitoko na ngola zo balati suka musanga bashungu bazana bangola wana tala ba mibali kitoko tala mibali ba bashungu maya ya danser na bangola basi musuba kena ngola mabalati ba vie stable te na so pituna bashungu bazana bangola ba jo danser pela ba vie vanda yokutana na bango kate ki a jupe yo bali yo pe ba poto po mo ya no ngope ya ndenge kuta ko ya ko bwaka muna te ya ndenge pe no beti tu ozongi de ba film so basala ba chanta ne zakate pana yo mais ozo mitala base ba nini fresh pourquoi ba zo mona odi etwani no sikena sko tango zo mona bongo moko fani na ndako age moko boko kindi okokisi so 40 so 30 quelque ozo zela suni nzamba ko sala oza sarate nzamba sala ni oza sarate oza pe na bible te comme on na bible zate bata bible ozo tanga na bible basaki we wana zaki bato bible yo za muta bible te kombuno na bible te yo salela mama mukili ndenge ozo kutela mukili ndenge zo tambula omoni ça ne va pas telemi nzambe tala jina komuna ngo tala ngana za keloko te vina ngabo ozana libala ça ne va pas mobali musate ngabo to ko viva kaka foko telema komi tuna pourquoi boye mais soki bino ba lembisa bino si ba mvuta bino ba chamino ba mvuta bino babi bozana lembe pena poko lukata musalo zoko kate ba mvuta bino bokoma ba fatigué kolia kolala bana bazo sufika na nzela baboti ba chante zate ba porte funga makate étoile zate côté ni yoko kota ata na biro moko boy okenda ata tongo zo pamusa ata biro moko boy ata na bakini wana ba biro na ba centre ville za Wani batu musuba jora ka ba misala ba centre ville wana ba biro ya ba konji mo ba chef mo ba jo yo poko ko sala ta na tango poki ozo pa musa biro musa ezati pona ni mi pesa nzoto na mibali si ba pepa tango na zo ba symptôme déjà ba symptôme déjà ba tikela bango baya ko tikela siko basi tango ba ko tikela siko basi so ba ketikela bibali freinage ikutu ya niveau moko impossible freinage au salaire ba dossier na voyager si marate pona ni ba mona elongino te yo viser bi marate elongino ba mona ngondi mais misu bazo kende yo kaka ngai bando kena ko kanga masuki ba nyoso wana freinage à vie faut ko sosola faut ko sambela nzambe na ko solo dio ko sosola kaka ba nzoto yo kako ba mbeto yo ebebisi bato belé na monde bloqué ba via bato bomi bato. C'est ça ka banzoto yo ba misuba sa ba alliance ba démon na ba mibali mabe ba kotisa ba biloko banzoto ezo mena bango ba chance nyonso ane eloko mwana nzoto mela ko chance ba sasa na bango pele na monde ati bazala na bango de na zo makambo ba nchoko ba kolanda ngolobi ba otala makambo na bango ba mari de nuit mo boye ba kolanda makambo na ba salaka komi déjà we komi bino ba pasteur ngo ba ko bana mino ngote foi koma ka vraiment boye nanu obengi na video te bozela na video na koyamba sima
bolimbisi na sisa na obengo ndeko mobala azobenga na video fo makamba boye ko maka na Masolo TV po yede bande ko mibale ande ko mibale bazana distraction balingi mama nzambe te balingi mateya te balingi sika kute malamu te pona nini be symptôme ezai na nzoto zo linga makambo te fa kende mo na ba page moko ya bisalite ya busoto ya mutaka le ba page mabe ozwaka mbongo mona na rate yo ozwaka salaire ti wapi yango otiaka ngo wapi okoka économie te pona nini bamela ko yango te ba symptôme ezomela mbongo sokozwa ngo pe baposa makambo ebele ko ba problème ko moyela yo fo somba fo kende bo fo somba fo sa okomaka nyonso ko otikali azeko okoka kosala économie to okosomba ba projet nyonso yo salaka avozwa mbongo sala ba projet naso na zwi na so mais soki comme na maboko okoka te nyonso kosila makambo moko bozo comprendre te pona nini si bazo contrôler yo avant de le ngobonde ko bazo contrôler vie na yo bazo zo nyonso ya vie no si bazo tikala no kaka mutu moko na ba monter si balongo la voiture sans monter atindi kaka yo kaka bazo tindi ko monter ezate faut pena monter ezala puta e bandukene so monter ngo uta monter eza nzambe soko kepa nzambe bani ko sambela nzamba ko ko monter na yo direct mbala moko batu pe bakamo yo kaka boy c'est ça mais soko kangi maboko ndeka ba mvuta yo bongo ndeka ba vuta yo tele mandeko ndeka ba vuta yo ningo za wana komi déjà mukolo ma ozo bisati na za mukolo mwana mobali nani mais ba vuta esprit na yo esprit no za mvuti poni oza bolembo ko lokate ozaka toujours misa za te abatu nini ana mboka boy mboka etali bisote bango moko bango bayebelo ko moko zo luka yo tele mana tongo sambela nzambe afongolelo mwa kwe moko bo ozwaka mbongo no lesa bana lesa mwasi na yo c'est tout ta la vie na yo moko bawo babundela mboka bazasa mabele to tika ngo mboka nzambe ata yo fongoli mbanga munene wadiko bangamba eloko moko ko salesa te tu vois eloko moko ezati bandiko ta la vie na yo moko intérêt na yo nzamba ko sala na ndenge yo zotambolela no mukili seza ya kubeba na ba maladi ozana eloko moko ko sala te no lobosa abwina mboka tala kaka vina yo kukosa te mboka non luka yo moko gendo ko luka soko za nzamba ko sala en fait mwana mwasa kutana na ex na yendela boni yo ngabi mama oyo kaka ngana yebi oyo kaka te mwana mobali na kala zokama yo kaka koma boye omoninga okoma na ba voiture boye okoma kitoko boye mama me ngasuki na ibaka mena sundola kate tika koloba boy te okoma kitoko boy non kwa musiki kitoko webi ko saka musiki kitoko webi ke basi to saka no saka maboy te okoma oui na kamwe boni yo kanga sava nana ngat bien de moninga ina le liwe okoma kitoko uchande abi kasina kuma kitoko bongo siko bongo yo pendeni ngana bala mais moi sina bala toujours lo sambo banini mon dieu moi sina bala lo sambo ne lo sambo na bala pena moi sa bien apena moi sa mabundeli ya osana te mais ngapena zo bunda pena kuma mabundeli ya me nzamba sumala banini mais na bala penza to na bana na palais banini mais moi ça toujours prier banini voilà moi ça sambela oui asambela balo sambelo ko moi ce ko fi wana balo sambelo kutana te asambela vraiment yeba jete yebina ba jete OK kasi obinini kasi opisa ngali me auto bengana te ngapela na moni boye na ko tikote to gata to mela na miso te to sa ngota samedi to mona na to me quelque chose me ona nga na leli bongi makaso ko miso danze ya solo bongo sko bala te ngapela na mbana nga ozo pimba ena za mbana nga pina bota ko singani no le tula yozo mi kumsa mo singo ngane tula bi ata uza mobile lo hoteli lo hotel to kuta na ya uma nga pina bala yo bala esamba gambo OK to mona ni na sepeli makase oninga pesoni zo mo sando na o somba credit pesinga somba credit merci vraiment merci na okamu makasi merci ke malamu esa ke une émotion bandeko émotion amoni mo sina kala bonga ba voiture vivanda panique ya liboma
mananga mwana mwaso yue akenda mwana mwasi na pakei abendela ebula bi yuzo betela nga tolo na mwasi na ndaka samela kasulini mabondela nzala na to kota tina ndako no to tala masuki bondela pe ya solo n'importe quoi samedi ko karate samedi koki mwana mwasi wana lati kitoko bani ba parfait bengi jeune na bala déjà marié pene marié li asali boko to kuta na bani amour ke ba to so ngope na phone bonjour ya robongo abongo baki ba kutani baki na resto balie wana komi na hotel ba komi na hotel mama kala okoma danse yo pena kitoko tika baba flatterine wana boto zaki no bosana te basi wana pena nazoko bena na zoko bena na zora vraiment na testaka bien te pour posera likolo tout petit mais si ko pena na tester yo vena te oyebi ke komi neti ba sana ba boaka ba mbongo ba stema ya ba sali amour bandeko ba yeko bimana mo bali wa bala wana abimi amour lu fita oto benga ka munde amour fou tala amour yo wapi ba sali mama na mo ko ba mona na pekala balingana na mo pe mwana ba mona na kala ba amour ba sali somo moi ça vie c'est bon kasi na sepeli na pe na sepeli makasi obika to kutana kala na linga ko mingi me yo mutu no likolo habité zana mukaba me ngapesi na bala banini subiso na bala katele ngena zonga na kana yo yesolo ti so na bala katele ngena zonga kana yo pardon yo mtona mwasi na yo na bana yo mtona habité mama tu bima muninga na okukasute muninga na bino na okukati futu bima abi no kusala bongo tu tele na mwasi na ndako napina na mobile tout nous tout ça la ka système wana yo za mobile nga za mo sunte OK ils ont volonté na okasi comme ils ate kasi to mona na susu na za posa mo ba mikimo bwebika na parler mbongo ezate mo ba mbo za simbate abizwa kasi zwa ta mo de sans osumba mo elokoli merci mingi vraiment merci mingi merci ndama pambolo OK baye ko kabona moi si direction ka mbala moko wana na ngola bande kuma mo zo sala manangola moi si direction ba mo pas mettre na y mettre sokolier a jouer nyonso wana et tout a jouer nyonso wa ko kozwa a jouer le pemba susu ya kati ya jeune wana susu kaka le même jour ba sala ngo le même jour wana et ko to ko lala te ba zo wa pemba so yi jeune ana zaki bien na moi si na kata ndako yindi e ko banda na ye mama na tata bana pe somba okola ba gaba cheli susu ba koti ba okota na ndako na mango makambo nyonso ekobeba victoire ekozala susu te en fait mwana mobali azonga pe na sengo nyonso mwasi sakendaki pene kwa aza na voiture ne akei mobali pe auti obimane pe akobomba na hotel na mwasi akala azonga pe na ndako na balolendo nyonso kaka aya kokosaka auti mwa kope azwi mwa mbongo mpo nini mwasi na mone so ndeni mwasi eti esika azalaki na kati ya ndako mwasi amabondeli mwasi mutu sa monaka deja ti mobali nazolinga mwasi ti baki hotel mwasi deja visuel yeleka na moi ya kolala boy amoni nyonso nete na filme prière utwa ye prière eloko pamba aza pushuka nzambe nanga na moi nzambe nanga na tiki vina ngana boko na bana na ngai nyose ko yela nga nyose ko linge toucher vina nga ndako nanga nzambe naza ko pamela au nom de Jésus ko simba te mobali nanga isika ko tambola nzambe loko nyonso ko linge komela ye so oza boye bien so ki basi bazana boye ba obikisa ba mibali na bino pour lobi mobala tiko na bana te pour lobi mobala ya ko seme les susu na nzoto na te pour mobali wana tango deja bimina muta musala mabebo bazili ya loko ya kati na ile ya batiki na nzoto mobali na zo yelo ngo suko na ndako tango akokoma na ndako wana bolie na butwa bimina oli susu mwana mwasi obala tango akobima na yo webi nini bokosala bandako wana bokozala pena mpuku nani yao vina bino ebebi makamu nyonso bano marché te bokomba to moko boya kolela lela position ko ebana te pona nini mobali amemeli mwasi ba freinage na vie mobali moko pe eloko kozala te ba problème okaka bobelela bana bakoma kobela bela lobi okaka mwana akufi nini bomo okanga ba famille mo ba ndoki ngaba
bandoki omoni famille ndoki te faut que tant les tamboleli ba kashi za bolingo trop ba kashi za ba couple beaucoup fait la bana miki pona nini ba innocente bana moko ba angelo ba kufa kaka bo mwana ngala la kia kufi mwana tension mwana nanga pema pona nini mwana ko pema kaka bo mwana salini ba maladi kota ka mwana iboma bana bongo bana bazana masumu te eloko te bo yeba kaka ko vivre na monde oyo bana na bino mo bo protéger bango tango bazamiki bana na bino mo bo guider bango tango bazamiki buta ko guider le mwana zate soki yo mama distraction masanga kindumba na ki songi na téléphone distraction la ta onzoto yebisanga mwana ko kende kala sika mobwe adini na libulu boke ko se retrouver déjà na libulu ya wese déjà mwana kufa nyoswa ni dani ba bendi mwana na ba keliko mwana no aza sacrifice mobimba ba ju sacrifice mobimba ba yaki ko kota na nzela ya nani ya mutu moko boye oyo aza déjà na toloba bazo koni baza connecté déjà tango mwa mobala ko ya déjà forme wana bango pe ba ko profiter ba no contrôler famille wana oyo kaka ba ko contrôler na niveau mobala olinga zo ko angaka ba benga pesa angaka nenga na nzela ba benga susu atika na yo pona ni bakalango étoile se kinda ba lupe mana tozana ngo sute moi so yo kaka nazo kini moi se ba benga susu ko yate mama vanda yo pona ni bo no comprendre te makambo kata na kana nzela mutu moko si déjà yaki déjà ne loko mabela ndako na bino azana ngo pe aza muta kashi watika ko lobelo ngo te na muke mama ngana bimaki azana ngo bomba ngo tia kufa pazo moi so abetelo yo oboya ye eza moi si mobali so yebisanga so boza bongo bénédiction ni boza nango nani amwa ko sunga bino nzambe ni na kosala ko nzamba yebida yo ozana kashi ndi muvandi wa osale loko moko mabe moi si na yo osala mobali ne loko mabe uvandi nako bénédiction ni bozoluka abokoma kamba kezo bonga te bino moko botambola malamu po nzamba fongola no ba sheme na bino na ndenge mususu soki ezo bonga na mote nzamba fongola no tanzela mususu bonga no na ndenge na yo poko tikala ko nuna te ya kozela mboka bo misuba zela mama mboka bakufa na bango basuki ya pembe bimo bakufa yo so kozela ka suki ya pembe bimo sambela tracer chemin na yo c'est tout monde amozo kini mabe c'est ça moi na mobali moi si le quoi de mabonde lini ngalaka ko sambela ma prière ba nini nzambe alali se pongi ya moi ala kisi mamoko rêve tala mobali no sikaza tala mozo sa tala moi ça la muka na moi mbala moka ba niko sambela nzambe dangai na pameli nyoso oyo bazomeka na vina nga kutute bwewe asambela vani pe na porte ndako et bien voilà ya omuni na nga ko sambela mingi parce que nzamba za malamu alali singa pongia moi masolo vwe pene ba vwe nazo kosate fait nazo lexara été ya bino pour salinga pasi abi nzamba alali singa pongia moi parce que yebi pourquoi alali singa pongia ngala sanga rêve po soki pe na ki mutama bonde litinga mwa soyo mobala lingaka yaka kaboina ndako kotina be limu ne maba uti ko zwanga libanda na zapena bana en fait nzambe merci nzambe na nduta kandoto kutute na yebi ko banda ko laksanga bana bo mwana pe na lotaka même mutanga kufa o accident ye moi sana lotela même batu bandoto na lotelo ezaka honnête ye ndoto ne muka dutaka avandi pe na porte bazozi ya mobali nena na ya kwa sita amoni ndoto wane aucho mana mutamisala mabe abi akangi porte afandi kana porte abi okota wate aw tsali ko tinga zo yana lo yengena na ya ko sabula sunga porte ke na milimu ne mabe akota te moi ça va na porte kakabwe ubala uti banzila na ye azo ya pena balo yengena ye wani bani aningiza la ra na ti auti na ba hotel ko mana moi si mo ya misama be ex na ye moko azadi yana milimu mabasimba kisi akoma ko ba chance bana mibala sko ye si ba juia ye ba tikeli sikoyo na nzoto ya mabe ba tikeli symptôme mabe aya na ngo susu tikela mwasi na ye potango ko bimaso na mwasi na ye azu symptôme wana ba to ba ndena ba batamisala bazo ye ba mamba basala ngo pe de ato ba koma kase si de ba baby sa ba fille ebele ya mokili ezaka ba Congo te partout na monde entier basala yango partout ozo mwa ba fulu muka eza ba star eza ba nani bana ba fulu muka ka misuba condition bango eza la kaka kende yela kaka chance moto
bazwaka ba chance à mutu ndenge ozana peut-être ozaki na chance na umoko boyo botanga nango tango ke sa alliance à mutu mo ba pese ba condition wana ndeko et paf base bele ba salamu so soki okute na ndeti basi ndeti mwaso na lo boyo asambela bo so siko mutu moka mekio osukisi alo ka ma faire kwe atekaka akweya okwelani asombaka okwelani kwelani ayebanaka osilelani fula mao fula mai muto fula maka batutuba mono na monti fula macho sila pona nino silo simbaka ti lokoza ki na lupemba pe ya mibali bapesa po bapesa pe lupemba mibali na ba lesbienne susu batiaka pe mulimo lesbienne bima pe na basi ndenge zana tango bapesa lupemba na le mikolo wana yo na yo juga ka ko simba tali ye wana avukotanda akotanda kusuko soka kotinda kamune bazo remaki alinga luke loko moko boye ah mona tie aluke loko moko ba mona ngani taza osila deja ozati condition simba te basuki sayondoki ona nini ko bebisa ba via bana batu boye otika ba sema sema mabina banzota eza futa bango te zaka ndenge batongo bazo menelevi ndenge bato bani ba kosa nzoto mo bazo joya bango pasi combien de jeunes garçons bazo bazange na bango eza Afrique na kini wa bazwa tina ba États-Unis wana basingi bakisi na ba États-Unis wana batu na ya ba poto mususu pe bazana ba graba kisi batapoto belé bazana bakisi bango zo senga ko bazo ba jeune fille ba chance ba mama ko yana bakisa sa wana tango ko yaka na kisasa ina bambongo alingi ota na Facebook azo peso mbongo ndeko mwasi yo zo mona kaka ba bala kama kena na poto bata misala bazebele babi ki bata kisasa batanzala angola kutu mbongo mona ape bakoma ba complexe ya makasi pe na mabamba ko tango kaka obete longa boy aya tikelo symptôme tika yo pe na téléphone ka boswani déjà tika yo wana mwasi kitoko na ngola mais obala raté eloko zo sala ngole banite kitoko no nyonso za na wana epave monteur esala ka susute si balongola monteur otikala no ka voiture ba tia denti makamutu na voiture ko mais monteur si balongola ekotambola nini fubo luka monteur so monteur ngo yo moko soko za ziko voiture si mwangana ezo sala te yo moko ziko fo sosola okota no mutachelo koma no susu mupulu nzamba ko guérir yo ndenge nini akozwa monteur azongisa ndenge nini ma mingi fo sosola si kozali so koza monteur esala te fo sosola en fait mwana mwasi akei pas mettre sali makamuna ye po aza na voiture na ye ewumelaka te po ye soki asali ngo siko vu esi deja akomaki asali basemoni azongi ndako aza sikoyo ya kopema aza lese en fait mwana mobali azoya na balolendo nyonso peka ndenge ezalaka azoya akomi kabo nini ovano awalinga kota ndako mwasi na bi zalaka wana zalaka kana porte wana okota wapi okota na ndako nanga mauni ozo wana zala wana kokota na ndako nanga te komeka kutu te ozo kota na okene wapi nabimaki obimaki pusana nukuna zonga na nosima mbala zongi nini ni wesalo we zonga sima yo moninga basi na oyo sakanela basi no bazanga bonzambe basi na baza batalo yenge ba chel oyo bima na bango vana na bango simbate c'est ça omoninga basi no wano sakane l'esprit nanga oyepe na balo yenge no pozo kota na ndako après tango kokoto lie fufu après ko lia fufu na butu ngana auto salni ozo sakana nga menini mo tala omoninga naza mwasi basala ngana mona ka ba via batu tunde ko monga moni na fandi boy nzamba la ksanga mambo ebele yo uchi wapi nga uchi na mwa ko tourner na après na lobela nga vérité uchi wapi pona nyo tout dans makamba boyeko na uchi ngisika mabete na uchi ngisika na bima na kena sika mabele lelo kana zo na makena na kisika mabele na utaka partout na ya kaso utaka partout parce que okenda no besika malamu ya mona tika kayo lelo soki na télémission parce que na mona uti sika mabe yo uti na hotel ite nga na hotel zala kimia na bisa osiko
yo ningo zawana ozalaka na mwa fi moko boye kala bobima na ye fi oze kangana munoko zelanga na loba parce que makambo salinga na regete mingi zana na loba fi moko bobima na ye kala ex na moko bobima kala bandeko oh la vie bibisi fi moko bobima na ye kala kaka na tinangolawa fi yango si bokabwana mobala teli misu mayanga misu kaba misu kaya bueta zubeta misu bakangi moni bokosaka kosa oye bokoti na ndako bolie bosali ba mouvement moni nyose de kokosa te fi wana bokutani na nzela soit fi ana sa bonga komina ba moyen yo ozana nga na ndako permettre obima suna fi ana ndengo zabuyi oti ko bima na na hotel oyebi fi wana yo yebi fi wana oh na yebi ezaki nani nga moni nini yo oyebi ye ngala ebaye ngala za nzambe wasakani na ngate fi wana yo uti ko bima na za fi aza bisu ndengo yebela ka kala taza muta misala mabe esi deja simba kisi oh tikolo babwe asimba kisi akoma ko utiliser ba jeune garçon ndengo za wana nena omoni ningo zana oza deja yo omoni oza na mutu kati no nano a plus oza na sema za makasi batio ya milimu mabe kati na yo oza mutu troisième bazwi yo nyonso ya vi na yo ndengo telemiana ozo yande na ndako nanga po baby sa vi na ngana ya bana nanga yango nzambe nanga lokwa linganga ndi na sambelaka na moyi kaka tango na lali na vande na kaka no samo misala na moni kaka na lali kana kiti weponge ibinga na zo mona nyonso yo uti ko sala nyonso sala pesi yo mbongo mbongo na sikoyo ongako ya koliesa ngango sombela nga babiloko na ndako ponga u bloquinga vinanga na ke kolia mbongo na ebite sike utite soki uti pa baba awu ba mbongo le misama beta ngana kolia ngona lambi na tie na ndako esomba vinanga esomba bana nanga ngana kufela bana na ndako ngana lela bana pona nini nalia kimbongo ekoni pona nini yo uti kokota hotel pona ba sentiment na yo ale demi tout kaka ndengo zana komeka kokota na ndako nanga tezana opeso valise na yo fille moi simba kisi nini susuko mobala oni ko rekete yo yebi mwana mwasi wana te oyebi yete bokuta neka na nzela olinga na betelo via mwana mwasi wana olinga na betelo ba na ko betelo via mwana mwasi na banda ndenge babota etini ngatelemi wana ngana ko betelo ngo pokamo ndenge moni ngawa ngani ti olinga nga awa ozaka mutu mo mona nga na zo sambela na za mutu mona kola na banda mwana na kola na monaka nzambe atiliza nga makasi na koma ko mona mamba na monaka meme vino na monaka banda ne tovana kana monaka monako oyebiti yo mona ngo eza baje meme nga na monaka tout via mwana mwasi wana ndeke zana na moni nyonso ba vi na ye tout aza marié aza na mobali na ndako mobali na ye ayebi ba makambo mwana mwasi na salaka nimbisanga na kolimbiso te parce que ozana milimu mabe yo ningo zana soki nga ngozo sona ndako faut que ne délivrance ba longole loka tie katino ndeko zana kotisho loko mona kata nzoto na yo ozana ngozo ya nangwa ozana ngona ozana loko mona nzoto yo kaso yebongo o loko na kotisho yo faut travailler ye o ko travailler pa na ngate o ke niko zo ba cheli no kuna bo travailler pa na ngate moi mobali po soni pe moya benga mosa eseke yo zabwe soni nano esopi na nazokoka kutu tatelemika wana mwana mwasi na ye oya ndaka bimisela valise bilamba atieleka wana bilamba bakecha telemisi wana akangi porte na porte ana abinga na za mwasi oyo teke ya basi wa distraction mobala zoke ngaita na moi toujours na sambela soki olinga no prière te na yebi kozana no mutamokili toujours ngana tsako na prière nanga po nzamba protéger la nga kayo po ya mabe komela ote mais nzambe alinganga mingi munu ma nzamba sali mobala reketa lobi limbisanga kaka na non limbiso te kende pardon kende soko kende église oke ba délivrer yo po ba délivrer pe na ba délivrer fo ngamu kuna zala wana nazo mo ende ba zo délivrer yo na mon esprit wana ba kotisho ningi zo bima après nga na juyo
nazongisa na ndako nanga po nga soki na bimi na yo sokanga zomoni kanenge uti pa mwasi na deja akotisi milimu ne mabe azwi oya yo akena ngo soki nga so na bimi na yo eza neti okabole nga na yo apisi bana na biso oyo bakozala bana moko contrôler na bato na bango na misama be yokufela na yokufela bana na mike nga moko vina nge kozala milelo na boyelo bina bela tension na kufa na lingi kutoma mwana te kende mwa mobala kokata bi ça va kasi ngai nakinanga mobala simba nzela kenda yotala na makambo mondo yo mobala simba nzela kenda wana mwasi wana ninga zana aza isika zali maître n'est pas yebi kesi ba remarquer mais baza mafu je comprends baza mafu ndenge zana mwasi ana toujours azosala service na ye ndenge ka bapesela ki condition je comprends mobali esika kei amona kesika oketa ke na famille na ye akena kovanda na famille na ye fala lobela pe famille akokite akeka oh nga na ye bani famille pe bengi mwasi oh mais mobali na yo ndenge nini sutu so moni aye ndaka famille a esika bolala ezakati ote ndenge zana aza mobali moko bo mema ye na église mwasi mutazo to ko meme na église ndenge ni ye tata mukolo boye ye asambela kati alinga mambo église tata songa na zo sambela toujours amona nga zoba nga so na zo sambela otanga ba bible na nga zoba nga yo lela mama nzambe to lokola za mutalo yinga ayebi vina ngati ayebi ndinga na tambola ta ayebi vina ngati ya mona nga ka mwasi me ayebi te nga na monaka na mona ba via ba te bele na yeda batu na ba vie surtout soka mutaka camarade nanga na okeka ko mona vini na webi setala yo boy vini boy keba ko kene sika mo boy te nga na mona ba via batu kutu ba bana nga ke sala église sala bokoza wena kipango te parce que eza domo ko boy te na lela mbongo eza domo ko nzaba tanga toujours na za toujours soki na moni na ebisi moninga to na bengi na mona ba makambo bele na mondo yo na mona mambo bele na mondo siko ya mobalo nga na za na mona te sina nde na za bona zeso na 8 ans na nga ya ko mona na moni mwana mwasi na vie na ye nyonso na ndenge babimaka la na ndenge mosanga za na mobali na ndenge mosanga koma kosala commerce na ndenge akena banganga ne na tu ya mwasi na nzamala kisinga ngo nga na mona abongo nyonso ya vie na kisinga mwasana mwana mobali opena pourquoi ko kesala bongo yo moto za na mwasi na ndako pourquoi te na yebaki te tokutana ki mendo bokutana ki meye bokutana kala bande na bande oyebi vi mwana mwasi na mela sosote oyebi combien mibali mwana mwasi na bima na bango te so yo okendeka ko bima na mwana mwasi ya bongo ok ko mwana mwasi bongo tala mwana mwasi azabu ya ba misala mabe akoma na ya déjà simba bakisi na ye so bokuta na ye kuta céder na facilement ayebi chope na za mobali na ndako alinga céder na ye kaka yo mona ngo ke eza chance nzoka alinga joigner so ya vina yo sko yo zo yela biso awa il faut que neka na église famille na ye lo bibo ke na église be église ango pe ya kisasa lelo na ebite soki ni to kosala sko mwana mwasa ka to bengi ya to nde kuto sana kuto ozana to ko bengi te po o uti ko sale ko bo bengi bo sani ke yo bi maina no eza yo moko foti na yo osadi na mwasi na ndako mwa mobali souci ndenge zana na minute obandeko na ngai mai na miso avande a regete anga so na yebaki bakotisi ba symptômes déjà nango ndenge zana azokoma frère bientôt fa koma frère banda koteya bato po déjà molimo wana to bakolongole akozonga na mabete po etaka kala lisusu esenga pa bando sambela vie na ye mobimba nyonso anani ni na banzela basi zomona makambo tozoloba mwasi na ye abengi famille na ye azo solola na famille na ye azo expliquer bango lui non il faut yaka ka koyebisa biso parce que yo lokolo mona mama yaka nda sima nzela lobi na ngwa kei avandi pena na mobali bavandi azo solola na lui nga mobali oyo jamais ko yo bimananga susu jamais ko vana na ndaku nanga ni toliane nini jamais po aza déjà na makambune ya mabe aza dena iloko nde zana déjà ba BBC surtout soka na bimi na ye silinga na ye ya solo eko simba te fo bozwa ye bokene ka prière tout jamais ko kota na ndako sokoli alati bubu yako omonika na ndako nanga ndenge kazo kokota kaka kokota akota dena molimo mabe aza dena esprit mabe katini esprit wana tamu ya kokota na ngona ndako esprit wana so e contrôler ndako nanga esprit wana so ba no contrôler ndako nanga akota na esprit ndenge azala yaki wana ayeye moko tazo ya 2 personnes
Oh, ya somme, oh, nga je bisa zo yana mutu kati na ya zan esprit mabe kati a pas seulement symptôme bati a pas lupemba babe ndiye il y aura trois choses symptômes lupemba ni esprit mabe bati na kati si ça ça siziti aza mutu mori ya ubeba agiti ya ubima na mutamisa mabe nga sikona kena koti na to kaka koti so kaka koti na ndako nyose baby esprit wana soki ka koti esprit wana soki koti nga na ndako po bima jamais nga na ko sala nga na sambela nga na voix normal na bona no kausa mongongo na nga pona ko bimisa ka esprit na ye non na ko sala ngo ona bina ko kota te il faut ya vanda ba délivrer soki ba délivrer na moni pena ke ba délivrer ko mi ko sambela ko mi frère ne ya ko ya na ndako mama na nga ye wana ba famille ba kamu ba bi oh makamuni ko soko yoko yo ye mo ka ke no ko luka ba église na ye ko ke no ko swa délivrance beaucoup bi soto ko be église ni ye kwa linga kama sanga ye kwa linga kama vya ba master ye ko ba gauche droite ye ko linga ke ko zo délivrance mobala lo ba suzu ta kuma neti kizengi avanda ka sika moko zo bate église nini ya ko kendi ba délivrer ye ba longole bilimu wana ya jeune fille wa ti wana en fait jeune fille ya mwaza aza ko potana toujours ka na ko continuer ma mission na ye sont fous quoi bango pesoni loka ba découvrir ezaka bango moko ba me protéger ba luka délivrance ba bossa na makambo na vie na bango c'est tout ba ope ba bimaki na fille yango ba vie na bango za na ba mère dikane na soloba yango nde kwa lobi boye yebisa batu bana mibali o babala o banini basala ke bana vie ba lukelongi na nzambe batika ba posa milia banzoto monde eza ya kobeba batakisi ba kombo utiliser kaka basi soki bango ba kozaka na ba posa basi quel que soit bala o bala na yo ona zongela mwasa kala ona bimane na hotel oyebi vi mwasi wana mena kite oyo zo bimane deja otikaye oza suna nkemo bimane oyebi vi oyo mwasi ana mena te ava yo kende tango yo ko ya oyebi loko ni akotikela osusu ni basi mobali na kala na ngake mingi na bakamune tango yo so bo umeli bobozala to oyebi basi combien mobali na bimina banga ava yuboza naye nyoso wana tango yo kokende vino pe koko beba lelo koma mibali ozo mobali boye mibali basipotaka yo te basipota bizaino te bamona ko kitoko te ato lambeli bango sala bango bolamu bamona ngo ya mabe nyoso wana kobimana mibali pele basi penenge moko susu mwasi kitoko ozo mitala kitoko me voyou wa mudalinga yo mobali penda danser jamais voyou ebisa ngoza mwasi kitoko voyou alingi yo est-ce ça sentiment voyou yango pe asambelaka te azo memoka ape na mapeli susu ti okokufa en fait il faut sosola esikoza nalinga voyou moko boye navandi na voyou yo mo oyebi ke naza na voyou so voyou wana oyo linga amema ko na nzela église te aza toujours kaka ndeti kana ndako neti kuluna bo vivre na ki voyou masanga ambiance vie moko mabe abana bazotala bino bazobanzambe na ngai éducation bo pesa bana tant bana pe okola bakotaka na système masanga vie mabe wana bazo mona ngona nzela na bino parce que linga voyou so linga mobalo ayebi lo sambo bana pe bazo mona éducation ya papa ningi zo kendele bana ba okola malamu ba koyeba nzambe na bazo apela betoile neti bana musuto mona kana ba France bakola na betoile bangwana bakoma ba star menene bazo zo bambongo bazo sama mona bango même susu biba simbeli yango susu kisi bazana makambo mo basalaka isuba koma okebana ba mindele peza na fi mo mondele yepe zo mo kokanga makama abimana mutu moya mutu mwinda kongole ko boye yepe mondele ya mo kolala pongite na poto mondele alala kati bandeko abimana kongole mo ko boye swadisa nyaso wana nini nzambe bakoma komona noto kepa mindele bana ba jeune fille mindele wana kotikela baba symptôme wana tina mindele koma tina mindele koma nyaso pona nini bavika gawo toujours loko ya mondo tuka foko sala keba bandeko na yeli bino lisolo oyo bo partager na bandeko na bino na ba jeune garçon surtout batangola tout kutu déjà na ngola kutu c'est bende na zo sabino na ngola kutu déjà ba sala tout ba jojo ba makasi na ngola kutu si ba joie ba chance mibali déjà ba koma na bango ka bango pe kutu ka bete bataliboso bato kutu ba memaki bango na ba faire wana si ba joie na me bato moi c'est na mobali déjà kutu mobali ne alobi na mobali na nga mobali na ye
mobali na yena mobali ya mwasi wana oyo asapesa ke azarade abimana bana ba fille atika mobali na yesusu mwasi mobali basala yango nyonso bayebi yango po bata ko juger basa ndenge nini alobi boy fo bayebi so nyonso po yo osana ngoni yo kande bayebi si yo bakelo bano mambi kudi mutalo baki no ba omemoli sola lokuta po pesa mutu nini opesa mutu lo ni mameli sola lokuta po pesa mutu lo kote yo nde jwa ma yelo yeba ko vivre so ko muno zana yo voiture sa monter so la fele si ko vandi po ba voiture sa monter zebele na mondo monika ka voiture me etambola rate evanda esika moko me so mona voiture kitoko e démarrer rate kenda rate si monter e kenda tu vois moi si wana alobi nyonso ala mwana mwasi amonaka pe ye moka moni mobali na ye déjà c'est ça mon atali sibino ye moka moni mobali alobi nyonso po ya vie ya mwana mwasi wana ya kola na komona makambo nyonso ya vie ya mwana mwasi wana nenga kolela nenga zalela kindumba mibalo mwana bango mobali azali na ndako abota bana akoma asala ka boye muto a brancha ye boye batali sibino po ezala tayeba kindenge nini c'est ça moi sana alobi non ngai te na mobali oyo simba te azwi na ye pe mipepe mabete mobala yelaki siko soki ezalaki basi oyo bazebi nzambe te yebisanga o basi oyo bazaki mobala bimaki atikali na chombo betaka ba Facebook atala buzobo mabe azonga ko na YouTube mabe ata biloko atala ezanga sens misu na yo mona nanga bizoba na buzobo bani journée mobimba po sepesa ame na yo fo mona ba biloko wana e po telo ko mote wana so ba symptôme ka kizo tungiso biloko malamu ni boluka oko tala te ko mona te ko partager te ko soutenir te mais yo biloko mabende ozo sepela nango ya ko soutenir ya ba symptôme mabe en fait so ezaki basi o balinga ba chombo journée mo malamu ki la téléphone mobala ki na kizo wapi ya vanda ne ka bona téléphone tant mobala wo ya pe so bimi na ye ba koma na ngo ba robot na kasa ndako ba commando ba swana ka ba kabona te misusu bala bongo ba ko bana ko finga ne ba kamona te misusu pe bana pe susu bakoma bana yibi ba simpli bana si bakoma ba cheli na baja miki bama ko finga bango bakima bandako misusu bakufela bana ebele bana miki mwana 10 ans 8 ans 7 ans 6 ans 3 ans ona zemelongwe nyonso wana mususu utanga banzilaka ya mibali na binona bayela kamino ba symptôme tanga ina symptôme atu ya tikelo na nzoto yo kansi yo mwasi lupe maniso uzana ngata bukaboni na ye mwa mibali bamona ko susu te bana bukabona na ye utikala ka ipave utikala no ka ipave wa ye asumbisi yo mwana ke asumbisi yo yake mutajwa kwa shaza ate tibala kome bele mo baile foko sosola bandiko eloko malamu ezana ka ezake mobali tango zoza ne fa ibanzambe nano mobali soka yebi nzambe ayeba kotambola malamu keke soit ex abengi na fo nene akomeli na WhatsApp o na Facebook baza bango bele basala bongo bonjour neni ko ya sopani mbama oza polali bama obima na bango bo continue ba symptôme boye kota bino eza bien ba mibalo pe mwasa na zo sala ba evre na ngola bazo ya pototi mibali wana pe ba jeune wana ofia na zo bima na bango bazo ya mikili tanga boya mukili abundi na ndenge na yeka na symptôme na ya ye na ngona poto akati ba mai tanga ya poto bo vipe macha te banda ya poto eloko asala gezate asala geloko te nyonso za bloqué ti na poto ye moko sika za banda na ya poto na sala kani sali combien de ça sala nini oza pe na nini nyonso wana eza nini ba voiture sans monter oko sosola mboka mindele bato zo progresser ba mo mindele so yo ya musupozo mukanda bando vanda ba répondre ka ote poani ba répondre ka ote ba bloka na mukanda na yo ba kena ba zibe esprit na mama be wana milimu ba ke kotsa ba mindele bazo contrôler yo bien mutazana mai ana nzoto na yo nzoto no nyonso ezala pa na ye chance no nyonso ezala pa na ye na mai atiliser yango akonyo ko l'esprit na yo ti okokene be église pene omoko sambela pena ke nzambe ngai ba nini vina ngana ko
non monique a ko libérer au quand même ke muto mo bébé ça to libérer la jumo lu pemba no ali bati ba flash lo lu pemba zongi okomi pour vivre pona nini po luki nzambe yo moko nzambe nanga mais siko soko zaki mutu ka ko kotina ba ambiance ba komela ba vie kindumba en fait yebisanga ndeko okobonga ndenge nini mutu akanga yo atiza l'étoile no ko libérer ndenge nini po azomono kutu mutu ngo tala ningaza mais siko lukate longi na nzambe ba déposer beli na ba banzota basi na zoloba basi il faut que nous na nzambe soki bokozanga ba via mibali susu bozo tiki na mibali tant bokolinga bofana na ba couple combien de couples arabes kaboni boyo kanizate couples akaba kokaba soko swana baba kanda ba malangage mabe pona ni ba langage na ba nani ba symptômes nazo bana bimisa ba langage moko et ko fia kula mobali langage pe ko fingi mobali pe ko regretter sima mobali pa ko bimiselo langage pa fingi yo defo mo aye ko regretter sima pona nini ezo manipuler ka couple na bino lobi ra mwasi bima kende abwaki eloko esali mwasi na bengano musu yo moko mobali vi o mena ya mabe skoyo li futi na ngoni yoso ezo futa makaka tango mobali po mibali musu sezaka tanga zano jeune garçon azo la basi bani azo mona vie kitoko jour yo kopema na mwasi na bana na pale bani sikoyo ba makambo yo tika na nzoto na yo ngi banda siko travail bande ti ba mpuku mwa miketi ba bani ko telemisa bitulo ngo ba bani travail na ndako wana quand vous oubliez maintenant moi sinon zo tikele ba symptômes wana ni soko zo transmettre moi sinon ba symptômes wana so moi sinon ninga ko koma ba méchant moko boy a compliquer yo makasa koma ba kanda kana ko compliquer vie na yo yo pesu mobali tielo zo bimani bana ko bomba moi si susu balanga okomona ka yo moko jour musuka ba buka kyo bilamba kende bakangisa yo nemi na ndako yo moko makolamba biloko kolamba fufu mo vandi wana moi si yo bala ye mutu fa lamba fufuti yo moko lamba fufu pourquoi surtout soka na zema ko manipuler surtout soka na zema yo moko mona ke boy kutu bien pona nini so na zo manipuler yo parce que ça me limu mabeza kati ni mutu esala asala obonga nyokola ka yo po yo zanga kimia leza mibali musuna bandanga mabala zana kimia peno ka leki to bazo auka mo muziki ne pena vana kiti mo mpepe bazo benga pepe boni zama bisu baza mabongo basi bataba mo balezi ata basambela rate bana ba chance na bango ya bango moko akoza pa bima na basi belé akutani na mwasa symptôme te ezate ke basi tu ya mondi bana symptôme basi mususu bazana ngote o batambola pe malamu bakutana mibana ngabi bavana na bango mususu pe bakoza nango tema mobala zana nzambe mobala zo sambela mwasa zo sambela baboma nyoso wana pe bakoma ngo sambela siko bato balinga ko sambela te bazana ngo yo moko tala vina monde baza tala ka ba guerre kaka ba commando kaka baza minduki te baza neti bato basi minduki ta ba luka bato baboma ta mais baza minduki na maboko te fo kaka ba forma bato ka neti bato basi ba minduki pona ni baza ba forme wana ba milimo mabe kati na bango ba mibala mabe ba bimana kombe ne mibali ba forma mabe bala mo soko tali ba forma ba mibali mo biso ba ndoki ba mibali moko biso ba voyou mobali ya danser ko mo na bena bima kana mobali moko bazate pona ni po milimo wana ekuta ni soka na mibali moko ba tente na ba tente jamais ekuta sona mutu o maki na monaka mobali jamais ka ba tente mutu moko ekuta na nze omona jeune moko bendi loza futukisa ngona tela yo zo moni boga za boga te milimo wana ni mutu yo moni so boga nyoso wana kwa ni ba symptôme ba milimo mabe kati na nzoto mutu zo manipuler forme wana eza pasi ya on avait basi so mo komela ba drogue kaka ba mona ndako komela kata pona nini ba milimu mabe ba drogue ba cigarette pona nini kusala bo kozanga nzambe ko tikela ba mibale ba mela bango ko ba ko tika bango ba koyeba so yo mwana mwaso zana bana zo filmer pe mwana zo tala yo wana milenga pona nini kusala bo akema no mabe apoli wana na église pe wana ta après ta go séglise so ya kema cigarette bongo na malamu te bo apeka batamite ama pe na ba symptôme makasi wana mwana ata bo kebe église bo te ba makasi bo telemi wana pasteur a osale lokote a kote ya bino Moïse na ndenge isala makisuki nini si Mandela yo moko buka puye na otoka yo moko
bango te batinda ki okesa ba ekobona yo baze bele ba devant ngo soute ba koma kaka alléluia amen neni nzamba ba ki boye poko joie sala ki boye nzembo makabo makabo bala mo botete makabo yo wana na kifunda baso zo bima mais oza ba problème oze ba ke ngai esika na ye pawo nyasho nani misuku to mo boela ngo be église publique po milimu mabe po ba filima ngo zo mona ba ko filimenga oza kana milimu nano ngo kufa nango ozo mona monda ngwe hey moi désert ko bepa po sika ozo mona bazo dériver bato baza na caméra siko est-ce yo ko linga ba filmer yo ko kene muna te po baza na caméra ba fo ba pasteur susu ba filmer moto délivrance ba te caméra ne ba te po milimu ngo ko laksa bato po sala moni o sana yo moni Jésus tanga sala ma moni wana ba filmaka eza kaka système kaka bongolisi moto sili ba salela monde filmer etikala na video te eloko ata kutu ba bible wana ba komango ya kokoma ba sale loko te mais lelo ekoma moto ko délivrer bazo filmer pona ni ba milimu mabe kubima na bino ka boye na caméra boke na paranormal botala screening ezo bima na nzoto ti ya moto ya satellite eza kutu te ke ba jui yango na video po video bimisaka milimu mabe te po mususu aza na milimu mezo bima beta paranormal quoi vous avez distraction mitakala pour beta yango bien tiki www ce qui ni obimisi mitakala beta paranormal au fongola na misu ok kokuta ndenge satellite ezo bimisa mulimu mabe na nzota moto batiki lai ete ya ota na vie amboko tala ngwani fongolo bongo poza mayele ya kotamba mokili satellite ezora nyosho mokilo nyosho na Congo satellite ezarate po jour ba kota satellite na Congo boko mona nde ba bomaka bato boko mona makam pourquoi ba tsa satellite pa yebi jour ba kota yango nde boko découvrir mama Congo ndenge ba bomana ka bango na bango boko découvrir pena boko porter Congo pe plainte porter un pays na mino plainte pourquoi ba tsa ngote ka bindeli ba tsa ka ba satellite wana mindele soko boma jour boye ba ko joyo na satellite tata et bimisi image na ndenge bomaki mais na Congo satellite ezalaka po na nini moka moko moni na mingi tsambe kaka mutayebi en fait ndeka na yeko yebisa mino bandeko ni solo na yaki nango lelo yango yo ba o ba ju mayele ba zo mayele ba o pe baza posa ko zo mayele te bazala ndenge ba ozalela ndeko mwasi na ngola toujours système kaka ya ko zo ba chance mibale yo muto na bandeko na ngola o balela basi na ba basi ya basi yebisa ya kutana na ndeko te po ezaka ndeko te bazana mwe belé ba mama misusu pe mikolo basimba bakisi bakoma na ba faire makasi basimba batu mususu omoni ba fulu mungangi bakita seki ba bil makisi simba na mopete esimba na mote omoni bakita bozala mayele na betela mino lisolo ya ndeko mobala bimanga na mona mwasi mobwe ane ko tele masusu te nyonso wane utaka na nzela basi en fait ndeko wana mwa ko sambela journée mobimaka na bible pona nini andimaka ta kokuta na mwasi ya misala mabe o deja batikela eloko na nzoto yo pe ozana pa ko ozwa te ba boma yo mais ozande voiture sans moteur bazwa ka chance tout batika ka vide non ozana o sala eloko te kopite eloko te koma no ka fufu o tourner bandale o meli masanga master ozongi vina o ya mwana wana isa vite ba porte fonga mate pona yo ba relation malamu yate buli no kana poto pona ni yo faut bongela na poto mais non mutan lupemba partout aza étoile zo bouilé zo sala makambo mais yo soko monika nga fona bonga kuna ya kapa ko bonga umuna ko bonga kakati okuti pe ba mama na ba film lisusu mindele oyo même batamisala bakoma ko voter na mindele bandeko batamisala mape oka kaka mundela azwa dossier na yoko obwaki ngunda azwa dossier na yo akipa kayango te bandeko bande fanda azo sa réponse te yo mo aussi ko zapenda ozo mema sanga osaka ba via mabe ozo mona ki réponse ya kate vino ezana no koli déjà osala la mukanda mutu yo mo ozo mona ke ngaka obuvanda ka bongo na vino okaka bongo soko ozo mona bongo ezala ba freinage makasi faut belela nzambe beno kata makambwana si kana no disa so bando sambela nzambe ngai bwebwe jo muso mona ba répondre yo mais soki yo ndeko olubike ngaka na kolia bwe na bima na ngana saba loyenge fiato joke boîte wani otika na kobonga na vita toza na poto ozala na pasi toujours na bande kwando regete ku pourquoi kenda to sosola mingi pe ba ya ba vasa raté ba symptôme ba joa sous ba tikela basi mabala na poto simba raté ba divorce pona nini
kozanga nzambe kozana milimu mabe kati na nzoto ndenge esalaka bongo eza kutu teke nakutani na mwasa mabe non moto akute na mwasa mabe soko oyebi kose comporter okoko gérer pe moto mabe wana ko malamu ezaka nango te elamba kutu soki ebebi soko niki ebongaka mutu pe aza tengama soki yo se comporter ozosepelisa ye bien ndenge ye alingaka okomonaka yo moko mutu mpe azongi mpe akomolingo mpe amesai na omoniki nalingaka mutu nanga azaka bien mais soki yo te na mutu oza forme mabe ye mpe amonika aya bosangani kaka forme wana mwasi ana kolingo te akosala okanayi parce que yo oza mote ya mabe nayamba video moko awa je sais pas nani azobenga nga nayebi te moto aobenga ngai awa en fait soki boyoki volume te moto oyo tobenga ngai awa je sais pas soki aza nani nayebi te soki aza nani aotobenga ngai en fait azoyamba te je sais pas ok lana kata ye soki volume eza te bolobi nga parce que volume nange ekimaka volume nange ekimaka en fait c'est ça oyo nazalaki nango koloba ngo wana natiki bino boza malamu ete ya bino lisolo oyo na bandeko partout bozali tokutani na masomo mosusu bandeko boza mayele na vie monde eza ya kobeba leka nalobi mwana mwasi wana toujours aza kosala cérémonie na ye mobali naza d'accord aye pe apesa permission na ye po bango bafulumuka yo mobali moto olinga bambongo ya bato yo moko ozokoluka tika bambongo ya bato yo mpe mobali obala na ndaka libala ozokeka kobima na basi akala yebaka vini ozoluka bongisa ya yo moko ezali nani po moto oza na ye mpe aza kobonga soki oza bisali mabe moto oza na ye akobongaka pe te bino moko bongisa ntango olingi motu oyeba kovivre malamu mpo nini nyonso ekele malamu soki oza mabe okutani mpe motu mabe bozala mabe me moko soki aza malamu azogide moninga malamu sukasuka moto alapa bongaka kaka yoka mpe lobi mpe ai moto ayibwe akoma mpo nini motu malamu agida ye mpe nzela kobonga kaka motu ye moko eza kaka te fo église fo bateya fo nino yo moko kaka bokeba na mibala mabe baza trop bosambelaka mingi na bacouple na bavi na bino na bato bozobima na bango o sheri moko alingi yo senga nzambe alakisa oyo aza nani azolingo auti wapi soki ekusheni na botelefone wana abebisi vi na yo ok ete ya bino lisolo oyo tokutani mbala nsima baye